Charlie Prince azoloba boza na bino eloko te boa pe na population te na bandal. Na ke na tonde mm. bayebisi nga kavanda kao garçon wana nayebi parce que na banda abanda kokotoye ngai nakoya kobebisa makambo na yo pamba na Luanda na mona ozolanda mama mwa mokolo escroka ye meme ah. Parce bato bamesana mpe na vie ya gigolo bazala bongo eh. mpona bango baconsidere lite ya kanda neti tozwi moto afandi eh, bapesi ye mpe na mbongo. Mais neti groupe MPR banda première chanson na bango tina oyo asuka oyo euti obimo ezaka neti nzembo oyo baozongela ata fere eh, tolobela makambo ya monotonie orchestre na bango nde epelisi moto maka azofingela yango bato chaque jour. Neti kombo otangi ameka na korevoir banzembo na bango akocomprendre que non, ils sont en train de tourner aussi en rond. So oyebisanga oyo bango babetaka eza ya danger, babeta déjà wapi? Parce que bato bato ebele bayebaka kaka Djino Liaki asutuki livi na musique. Djino Liaki abandi voyager na musique, mais nga parce que pour jouer elobaka lelo nga azalaka déjà à l'époque na bomwana puis na besoin kutu ya koleka na maison Schengen te. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Bitumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais, This is London. This is London City. Voilà, merci beaucoup bana Congo, bandeko bozolanda biso partout à travers le monde. Alors bobenga biso par rapport ya polémique oyo ezoleka na internet. Tomonaki biso nyonso tu bamankima oyo ezose passe, baconfrère na biso bajournaliste bakomi kosenga bitumba. Tomonaki mpe video ya vie na biso Djino Liaki oyo azali directeur artistique ya Fally Ipupa. Bango baosala mosala na bango, mosala na bango ezopesa bango bamérite, mosala na bango ezotondisa bastade, mosala na bango baozwela batrophée. Tomoni ndeko na biso Charlie Prince akomi kosenga babunda. Toyebi te musique ekomi ya bitumba ou bien ya nini, parce que bapolémique eza ebele. Tosola na mbuta likasu toyamba vie Djino, toyebi ke bazo voyager amata avion kala mingi te, mais tolobaki tozwa ye mwa quelques minutes tosola avant to libérer akende po Angola ezozele vraiment urgent. Na banda na micro epa mbuta po toyambe na mbuta likasu. Mbuta likasu, bonjour. Ouais, bonjour Ken, bonjour na bandeko tout bazolanda biso, bandeko bazolanda biso partout na quatre coins du monde. Bonjour pe na Tanguy Brice Lulendo le boss, le seul Congolais ami de Bill Gates, motema ma Fefe Fanzo, mobali motema malamu, mwasi motema malamu. Na groupe LTB na bango mobimba, moni bongo bâti service, bâti fluide, bâti rénove et puis bâti énergie. Na pesi pe mbote na ba franchise nyonso bazolanda biso na monde entier. Boye bango ke seul rendez-vous eza bongo le 17 décembre na Aqua Splash. Eza bongo rendez-vous makasi pe munene ba franchise nyonso bakokutana na 14e rue wana mpona tosangana toyoka liloba e ya prophète Emmanuel Dodi. Eza jour oyo akutana na Nkolo, nde yango wana jour wana biso nyonso tokozala wana. Église universelle pentecôtiste charismatique ministère des affranchis. Oye Kumba Makana, prophète messager, l'homme de Dieu, l'homme de feu, l'homme selon le cœur de Dieu. Moto oyo azo kamula satana matoi pe satana azali kopakata neti kaka na film. Ye nani? Emmanuel Dodi, ndimela ngai ke oyo azali mosali na Nzambe, oyo Nzambe azali koutiliser puissamment na cadre ya kocélébrer fête ya grand salut, fête du temps. Oyo Oyo ezali mokolo oyo tozali kocelebre, mokolo Nzambe akutanaka na mosali na ye prophète messager Emmanuel Dodi mpo te abanda koservir ye mpe kokangola bana na Nzambe nyonso. Tala ntina bazali kobengisa bino mokolo ya samedi 17 décembre 2022 à partir ya 15h ngingo ti 18h30. Yo moto ozali na mikakatano, ozali na bablocage ya baaffaire, maladie incurable, ozali komona solution te, nga nayebisi yo, yaka komona Nzambe ya prophète messager Emmanuel Dodi, akokangola yo na niveau ya deux fois te. Tuna ngai ekozala esika nini? Awa na Aqua Splash oyo ezwami na croisement ya Poilu na 14e rue Limete Industriel. Awa Nzambe akomimonisa puissamment na niveau ya deux fois te. Dit amen. Merci na bino nyonso. Donc lelo nga na na maloba mingi te, moto ana maloba mingi eza bongo ve na biso Djino Liaki, mpo aza grand frère. Bato babanda kala, respect eza bowumbu te, il faut kotya moto na moto na esika na ye. Alors yango toyambi ye mpo tozwa mwa éclaircissement ya terrain, ya ndenge terrain ezo se comporter, parce que polémique esengaka mpe mwa justification mpo bato mosusu baza na bobungi bacomprendre ke tort eza wapi, raison eza wapi, likambo yango mpene eza nini exactement. Donc yango wana esengo na nga naza nango, tozala plateau moko, toyamba grand frère mpo tobeka kotuna ye mwa baquestion so akorépondre biso ko. Merci Mbuta. Bato batendenge biso rigueur te, tozoyamba ye na étiquette ya directeur artistique. Je pense bomonaka bino moko badirecteur artistique oyo baza mpe na mboka na biso, bayaka kofinga ye en tout moment. Bomonaka bino moko ndenge ye moko Djino Liaki mpe ase comportaka, aprovokaka na ye mutu te, aswanaka na mutu te. Mais comme tomoni baprovocation yango eleki, yango tolobaki tobengisa ye, tosolola na ye. Mais Mbuta Likasu, na préféré yo obanda nao na baquestion, après ngai na okota, tocubacuba kaka ndenge ezalaka. Ouais, bonjour Kulutu Djino Liaki. Ouais, salutations à toi, Fimbu na Fimbu Mobimba. Salutations à, personnellement à Ken Piana Makizembe. Mbuta Likasu na PCP Mbota trop. Donc je profite pour faire mes big salutations à toi, l'homme au cerveau d'acier, l'homme du disque d'or certifié, Monsieur Fally Ipupa na PC Bambota trop place à Ali, na groupe Mobimba ya groupe Fally. Est victime na PC Bambota trop, donc na ba fanatique tout, surtout ba warrior. Donc un grand merci surtout à tous les warriors habitants à Kinshasa et les environs. Donc après événement, Kokuta na biso peka yango. Ouais. Donc ça veut dire c'était un événement aujourd'hui. Na rolo ba eza lokola na rolo ba ndeni. Eza lokola, donc ça veut dire na zwi siko diplôme ya doctorat. Ah bon? Pour, ya, donc, on a la preuve sur ça, c'était dans tout ce que, De tout ce que preuve à Souk, ils ont des martyrs. Ouais, nous surtout, ce qui nous a, bah, bah, les gars qui biso, bah, pesa qui biso comme, bah, condition, tout vidant. Donc je ne pense pas que Moutou Moussa roule à Mkalobi, à Psi Biso que non, bon, à part peut-être Bata Viva. Et puis, ça que non, Tam Souvier Pinos. Bon, maintenant, vis-à-vis, t'es. T'es qui quitte, qui quitte. Qui quitte, tu te bêta. Ah ouais. Ouais. Donc, Ah, ouais, ouais. peut-être tant que Baroya, Baroya, oh non, mais il y a tout le monde a binoté. Peut-être Mbujimayi. Mbujimayi, tu bêta. C'est vrai ça? Ouais, tu bêta Mbujimayi. Ah, c'est quoi, tu bêta te? Oh, loba kaka, tu lobi na na ba ah, to komate. Mwanda. Mwanda, Mwanda nde to bêta te. Ah, nanu bokokisi te. Poso totali mpe bien, eza na bafin fo mosusu neti bakasumbalesa na bobeti te. Kasumbalesa toleka kaka donc nzela bazambi donc. Mais quand même, bozo se comporter ndenge nini après eloko yango? Est-ce que bozoloba te ke ah, bo esi eleki nango, hein, oto, ah, eleki, mais biso to défier makambo? Bon, en fait, Mbuta, habitude na biso ezalaka soki tobeti concert, les images lelo nde ezalaki kala na ba OZRT, ba mensonge, ba nini, ba reportage, et c'est vida. Il faut toninga to comprendre monde ya lelo. Moni lelo pratiquement nde tobeta stade de martyr, oyebi ke bato mosusu bazali na direct à partir de Brésil baotala biso. Okende okoseni. Ntango troisième nzembo ebandi, maman podium etengami, ye azotala yango à temps réel. Lelo en tout cas vraiment lokuta ezwa ma esika moko boye moyen okoteya te. Ozo comprendre? Biso toza na moins de temps ya kokende kosala, koya kosala ki porte parole après concert, oya kobanda koexpliquer bato ke non, moni premier chant ntango Fally akoti, bato bakangi yeah! Te, les gens ont vu ça à temps réel. Babiloko wana ya kala wana ya kopesa baexplication, en tout cas chez biso, on n'a pas besoin de ça. Bien que nakoleka na émission, nabeteli yango c'était, mais spécialement na ovandela yango na plateau de télévision, je ne pense pas que non. Chez biso, même ata ye mo leader, il a du mal à faire ça. Donc Yo vandela yango na plateau te, mais Ambasi déjà à plus de trois reprises à apparaître dans la télévision, à léser bato, à léser bato. Est ce que ozomona ngo te na toile ke makambo ya Ambasi maintenant appliqué eleki vraiment, eza trop ardent, osentir yango te? Bon, bien na biso, epa na biso, malheureusement, nous avons pas de porte-parole. Parce que surtout, il y a porte-parole lelo, mbele, nde navandi awa, question oyo otuna ngai, so nalobi yango, je parlerai au nom de Fally. Lokola na musicien congolais, peut-être oyo otuna nga, avis na ngai. Voilà. Eza neti Ambasi, il n'est pas porte-parole du groupe, aza pe porte-parole à Fally te. Donc ce que lui a dit, ça n'engage que lui-même. Eza baconstat na ye. En tout cas, vraiment, côté wana, si bato balinga ba s'en prendre, ba s'en prendre kaka na Ambasi. Non, mais il s'en engage qu'Ambassi, oui, mais il a défendu Fally d'abord et puis tous les victimes, parce que na minute oyo fardeau ekweli victime mobimba, parce que bato bazwa korépliquer la Ambasi, baotala kaka Ambasi te, bazobanda nanu na Fally et puis na bino bavie Gino Liaki et puis les restes. Mais mbuta, na kati yo te, omoni, c'est une question d'habitude aussi. Chaque jour, ata moto asaki aketala na ye Instagram afali, le lendemain azwi sujet. Likambo ya Fally eza likambo ya tovanda tosolola yango te, parce que Fally, c'est chaque jour on cite son nom na bainternet, dans tous les pays du monde sikoyo. Donc ça, c'est pas une nouveauté pour lui. Même soki Ambasi akendaki kodéfendre Fally, badéfense mosusu eyaka tout temps. Mosusu omoni image moko ebimi na Suisse par exemple, olobaki kaka moto abengai moto apa yebisa loba boye. Non, et pas Fally, c'est une habitude. Donc chaque jour on se réveille, okomona mpe motu moko boye, non, azwi babengango nini, azwi autorisation te, il parle au nom de Fally. Bazali tomonaka mona yango na bainternet oyo mwa nayebi na ngai ye te, mais il défend Fally. Oyo namona nayebi ye te, mais il parle, donc, il parle comme si batinda ye. Mais bato mosusu baza vraiment ke baa vacciné, il peut parler de son groupe. Donc ntango mosusu aza manager ya groupe tel, mais aye kosala sortie médiatique na ye, mais entre parenthèses il doit parler de Fally. Wana bon, pas na ye, bon. Mais na cuisine interne, na cuisine interne, bapropos oyo Ambasi alançaki na média, soi-disant, parce que c'est lui qui a sorti ça de sa bouche, ke banda Wendo Kolosoy ti lelo eza na musicien moko te akopusana na cheville ya Fally, Fally aleki tout le monde. Na cuisine interne na bino kuna, bojugeaki yango comment? Bokondanaki mwa moke to bopesaki mwa façon ya kolobelelaka yango to boapuyaki ye? Parce que jusque là mutu moko te aye koloba le contraire ya Mbasi, to mutu moko aye koapaiser bato eleze bango te, quoi. Bon, je ne pense pas omoni constat ya Ambasi, parce que Ambasi aza na vivant. Abwaki thèse na ye. En tout cas, vraiment, moi je ne pense pas que non, ngai faut naya kosala contraire ya makambo Ambasi alobi. Et puis ngai moko, en voyant ce qu'Ambasi a dit, quelque part il a raison, quelque part aussi il n'a pas raison. Naza na baraison oyo Ambasi alobeleli. Par exemple, côté nini omoneli kaka na raison, et puis au même moment côté nini omoneli kaka na tort? Bon, tozalaki na bino kaka na mokili ose bobotami lelo ete mbuta likasu. King Kester Emeneya, à l'époque, il disait que non, souci na ye majeur na RDC, aucun musicien congolais, sa phrase, azwa disque d'or. Yo na oyokango te? Nayoka. Période wana, bagrand frère na bato ya baage ne bazalaki bafungola mbanga te mpona kocontredire ye. Soko sikoyo na point wana, sikoyo Fally aleki bato tu. Yo mona deya disque d'or certifié awa na Congo epa nani? Non, namona te. N'a-t-il pas raison? Na point wana aza na raison. Ouais, donc yango mon abi, quelque part je le défends. Côté mosusu, peut-être il a un peu exagéré, mais sur ce point là il a raison. Biso tovanda na mboko, nga nakoli na mboko. Ngai nasala émission mokolo ya, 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 ya obtention ya disque d'or, nasala émission moko en direct, bazwa nga na, na palais. Je me rappelle, un gars a appelé de l'Allemagne, je pense pas, qui a téléphone ouvert, acontredisant nga ti mutu moko mpe akota na appel téléphonique mpo acontredire ye, parlant d'Abeti Masikini. Abi, oh papa, makambo boloba nini, makambo nini bino boloba? Abeti Masikini azwa ba disque d'or. Name kosala défense boye rien. Et puis à l'époque, Abeti Masikini azwaka eloko wana oyo peut-être nangi naloba yango sikoyo. Moi j'habitais Cité Salongo parce que ngai nakoli na Cité Salongo. Na centre. Soki oke na centre wana, centre, bomona immeuble moko eza wana, eza na brique ya rouge. Evida te. Et ça a plus de 30 ans, ezalaka bongo. C'était chez moi, moi j'habitais là. C'est l'immeuble de mon père. Na banda ovanda wana, Abeti Masikini n'était pas loin de chez moi. Et puis, série Abeti Masikini azwi ba maracas d'or. C'était une grande fête, na peut-être ba secteur na ye wana. Nayaki mwana moke, mais nazo comprendre eloko ezala koleka wana. C'était pas un disque d'or. Nayebisa master na ti mokolo moko akoti a contredire papa wana. Nien! Parce que likambo yango toloba ya SNEP, ça existe depuis 1922. Ah, ya oleli, ça date de quelle année? De 30 et quelques, 40 et quelques. Et puis, il faut considérer na bato ke, bato bazwa ba maracas d'or, Franco azwa maracas d'or, Abeti Masikini azwa maracas d'or, Tabu Ley nde nayoka te. Nayebi te soki vie na nga Pino sako contredire nga, mais nayoka Franco, nayoka Abeti. Bato bazwa ba maracas d'or. Mais na ba grande salle quand même, bato balongola biso soni ya Congo, eza papa Tabu Ley po ya beta Olympia ba jour ebele, moto ya liboso na Congo, si je ne me trompe pas, l'Afrique. Pardon ya Gino. Et puis Abeti Masikini, moto afongola Zénith na ba Africain presque. Na nga nakovanda wana te po na makambo ya passé, parce que bango baya bato bafungola biso ba chantier na ba sentier. Moi je ne peux pas contredire aujourd'hui ce que Tabu Ley a fait. Mais bino lokwa ba chroniqueur, renseignez-vous un peu sur cet événement de Tabu Ley. Napesi bino devoir. Renseignez-vous un peu. Peut-être yé buto yo lobango parce que songa na bien lelo manquement monsieur yo bima. Non, non, non. Renseignez-vous. Non, non, oza na raison, il faut loba yango parce que c'est obligation oyo ba internaute. Tant au BBC point il faut loba yango. Pour nga na yebi ke bobuta tchaka e poids à sensibiliser même makambo po Tabu Ley abeta Olympia. Je crois j'ai dévoilé un peu. Mais ce qui yo yebi ba oyo yebi comme information, oza na plateau. Déchaîne-toi. Eh, bino boya ba chroniqueur. Moi je peux nabi renseignez-vous. Moni lelo s'appelait chroniqueur, c'est comme si c'est quelqu'un qui pose seulement des questions. Pourquoi il peut quoi informer bato? Moi c'est pas mon rôle de pouvoir informer les gens. Renseigne-toi au moins. Soko s'est renseigné parce que surtout ba na pesi exemple lelo King Kester mené à Beta Zénith combien de fois? Yo le ballon combien de fois? 2 fois. Voilà. 2 fois prendre. Mais parce qu'on l'a produit. Abeta une fois, Yemoko, une fois il a joué avec Abeti Masikini. Il y a 2 fois, to justifié, on a 2 fois. Mais une fois, ouais, sous Kandé Zaki production, il y a Yemoko en tant que star. Mais une fois Zaki accompagnant Abeti Masikini. Il y a bien 2 fois. Par exemple, par exemple, Fally Ipupa Abeta Stade de France combien de fois? Fally Ipupa Abeta Stade de France 2 fois. Une fois avec Kassav. Et puis une fois, dans le concert, on a bazara bango ebele. Voilà. On est ba chroniqueur ba ça ça. Mais si on a makambo wana pe Olympia, renseigne-toi. Mais Mbuta, lisolo Ambazi, Ambazi apesa ye pe raison na moni net aza pe mutu ya liboso te, hein. Parce que atindela yanga pe vidéo moko tokoyoka pe, hein. Ekati. Zela, zela. Zela, esuki kaka wana. Esuki wana. Bon, bakoloba na biso suite. Esuki Oyo, wana. alobaki. Esuki wana. Ah, Donc, est-ce que na, ah? Namoni eza même langage. Peut-être Ambazi pe, ye pe alobi na ndenge na ye, vie pe alobaki pe na ndenge na ye. Donc c'est normal. Oui, mais Ken yo za luka makambo. Okomi kuna ndeni. Non, nakomi parce que tofuye mpe na baarchive. Ah ouais. Parce Ese que Lobama déjà. Ese Lobama, parce que bato bakondamne Ambazi. Wana peut-être Euti oyo olobama elobama- mpe oyo avant elobama- Mbazi. oyo elobama oyo eza baneni. Te ane oyo kaka émission basala ye na Vincent kala te. Ah ok. Eza mpe ya kala te. Sikoyo peut-être Ambasi akopie mutu. Ah bon, wana yo moto eza motivation na yo. Nga na oloba te. Biso toye kokotela motu te, biso toyebaka oyo koloba yo moto ozala nga nalobi kaka, nalobi na point moko oyo peut-être eta mosusu eloko exista te na RDC. Voilà. Peut-être bato baotangela nga bamaître Gims, badadju, ainsi de suite, mais habitant à Kinshasa, un disque d'or qui quitte la France oyo eye awa, eye s'installe awa, parce que ezali awa na minute oyo. Oui, Fally ye moko aza en voyage, mais disque d'or eza na palais na ye, etikali awa. Ça n'a jamais existé. So peut-être Ambasi ah, peut-être apesaki exemple neti oyo, ça allait peut-être eta mosusu kotya mwa mai na vino, mais ye alobi yango na bapoint ebele. Tokesi na bapoint mosusu. Lelo musique na biso, marché nango tootekela yango wana. En tout cas, c'est plus basé na France. À l'époque, c'était Marché Belgique. nango. Marché nango makasi eza na France. Non, marché nango lelo eza sur internet. Ah non, na ndenge ya distribution to en fait nga nalobi na Marché ndenge na ya biso ya musique lelo eza na nga nalobeli internet. marché na biso na France na ndenge ya distribution, bamusicien nyonso bapointa regard na bango vers la France. Non, aujourd'hui marché na biso eza na internet. Rendez-vous oyo topesaka bato le 14 février sur internet, sortie mondiale ya nzembo na nga, c'est sur internet. Voilà. Bon, toi tu penses vraiment que nakei na banzembo mosusu te, nazwi kaka nini, science fiction qui aujourd'hui, je n'ai pas vu ndenge eza na ba combien de millions de vues natalité. Toi tu penses à un temps record, nayebi ke bamisusu balanda mpe na nsima bali. Quel est ce musicien habitant ici à Kinshasa na un temps record abimisi nzembo nde na 24 heures azwi 1 million de vues, bakomi lelo? Bon, À l'époque. babiso bakoma na discours que 1 million de vues ne veut pas dire que bato automatiquement basepeli na nzembo. Tomengi koloba ngo mpe mingi na baréseaux sociaux, hein. Consommation lelo ya musique ekomi na réseaux sociaux, okima ni na gauche ni na droite, parce que lelo Rebo Chulio na tomona place alansa nzembo ne officiellement te à part internet. Na point na tosala débat lelo, todiscute. Excuse, naki mpe na question moko te. Olobi musicien congolais moko te azwa disque d'or, musicien afandaka na Congo. Moyebi ke Fally azwi disque d'or ya musique oyo ayembi na baartiste oyo bafandaka kaka na Poto, abeti style mosusu oyo bamusicien oyo bafandaka na Congo awa babetaka te. Oyo abimisi disque ya komene nani? Fally, mais collaboration na banani? Oh, non, mais tokende clair, parce que Ken, Ken. Collaboration mpe Ken. epese na kati ya disque d'or wana, collaboration bato oyo baparticipe Ken Piana, na kati ya tokende na album. bamérite, pardon, Ken Piana. Te, mérite eza Na problème napesa te. exemple moko ya bajoueur par Na exemple. na kati oyo te, Ken, etanke biso baye toya groupe moko. Ye Ok, aza na nga ye nyonso. moko. Parce que azwi disque d'or na rumba te, azwi disque d'or na musique tokos oyo eza musique world. Pardon, Ken. Na minute oyo, artiste nyonso aza na droit ya kosala nyonso, isife ezala identité na ye, acollaborer ou Non, pas. eza kaka question, tokende. Asala musique autre ou pas, eza ye moto aexpose musique na ye. Ntango tobeti lisolo ya tantine abeti, anobeta rumba vraiment te, anobeta musique de recherche. Donc ezali kaka tantine abeti congolaise. Mbuta, yo korépondre siko na Nga na place ya répondre te, nga nasangani na yo. Mpo ngai mare ntango azwaka Tokolisa pensée na maracas d'or biso. Mare azwaka maracas d'or na banzembo likayabu, azwaka balikayabu te. Attention, je suis fâché. Voilà. Omoni, oyebi mambo na oloba. Oyebi ke Fally asala bafeaturing ebele ya barumba na biso ya Congo na baartiste ebele ya Congo, azwa mpe bamérite te, mais asala featuring na album ya Nino. Mais barésultat ebima mpe ya danger comme akotaki na monde wana. Pourquoi pas pourquoi ozokamwa tosatande na résultat neti ya badisque d'or? Zela nana keno na album ya Nino ezalaka nini? Quand tu fais une collaboration avec quelqu'un direct, so moto wana kolo nzembo wana mérite ezwi eyepa na ye directement, epe ozwa, parce que Fally a aussi un disque, disque de platine ya Nino accompagnant basali fit na Nino mais il n'aime pas en parler parce que eza ya ye te voilà. Mais Tokos eza ya ye, ce sont ses œuvres. Nabengisa Gino Liaki ou pas, banzembo au départ eza nzembo ya Fally, parce que na fiche nango tomonaka elongi mosusu te kaka elongi ya Fally. Est-ce que nous sommes d'accord? Ya Nino wana eza ya Fally na Nino? Te, eza ya Nino, mais eza lokola disque d'or oyo tozwi. Je pense que baparticipant nyonso tout bapesi, bakopesa bango mpe badisque. Bana, je pense que bofe namoni nano te, mais je pense que bakopesa. Kasi ngai alinga eloko nakotaki nde débat ya baparticipant wana mpe eza mpe important, non? Non, be bakozwa. Nga nazoyeba guitariste moko boye abeta nzembo ya oyo bayemba "Dans ma vie j'ai un homme", j'oublie les titres. Ogi Solo. Ogi Solo. Oh. Osolola na ye. Ouais. Il a participé dans cette Na chanson. Bad Boys, ouais. Tuna ye azwaka combien. Bon, nakotuna te, wana fiche technique na ye. Tuna ye. Voilà. Donc c'est parmi banzonzing na ye to asala le plus le mieux payé, yango wana na nzembo moko, parce que eza parmi banzembo oyo ezwa single d'or. Ok, mbote akota parenthèse. En tant que participant, osolola na Ogi, tuna ye. Mais nalingi to conclure nao na sujet oyo. Ozo reconnaître que soki Fally embrassaki genre wana musique te, peut-être msu lelo tolobi ya makambo ya disque d'or te? Peut-être, oui. Ah, ok, merci beaucoup. Mais na musique mpe se nanga recherche, hein. Parce que soki otali mpena bien, motu nyonso oyo aévolue na Congo asali kaka recherche. Te, nga azali na besoin kaka toyeba. Donc na répondre te, na défendre na kaka bamusicien, parce que soki otali mpe bavie Bozi, à une époque abeta baalbum na ye na bajonolo, bamantsanga, abeta basisi na banini, mais ntango akesala le "Mon mari est gabonais", tosantaki évolution. Donc musicien to asala nde kaka recherche. Ai! Bana poto, bana ya Paris, bana ya mokili mobimba, restaurant Chez Jonga eye! Restaurant Chez Jonga, nouvelle formule oyo eye lisusu na makambo ya sika, c'est-à-dire que awa bafandisa accueil na niveau ya deux fois te, surtout que bazali na baservice ya elengi. Awa soko okoti, bazali na plus de 80 places assises, mais côté ya bilubu engai ye, awa bavandisa spécialité ya bilubu nyonso, ezala africain to européen. Kasi mpo na bacongolais, fanda na yo nie, mpo awa okolia mpe okokata mosapi. Yo moto olingi osalisa fête ya anniversaire, baptême, mariage, conférence to réunion moko boye, yaka awa na restaurant Chez Jonga oyo bafandisa masolo tu joli kitoko na service ya qualité. Mpo na bilubu elambamaka awa, yo moto olingi osala emporter, ndenge osali commande kaka sikoyo sikoyo, balambeli yo mbala moko mbala moko mpe ozwi yango oza mobimba. Restaurant Chez Jonga ezofongwama tous les jours du lundi au dimanche, 7 jours sur 7, à partir ya 8h ngingo oza mobimba. Oyo adresse na yango ezwami na 4e rue François Villon, 94 230 Cachan. Mpo na bato oyo bolingi bosala commande to réservation, okoki kobenga na nimero ya telefone oyo. Oui, frérot. Babi Djonga. Futur. Futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga. Chez Djonga. Restaurant Chez Jonga, yango nde efandisi bilubu tu awa na kati ya Paris mpe na mokili mobimba, eyokani. Donc ngai nanga natuna question moko. Namoni toile eningani na makambo ya monotonie. Bana MPR, groupe MPR bazwi ngambo ya kosakana te. Video moko ecircule na toile, bazoseka, bazotiola nzembo afali ntango ebimi, en fait hein, Color, hein, projet wana soki Color, soki Color boye, nzembo wana ntango ezobeta, balakisi mwa extrait na bango ya video na internet nde baoseka ke "Ah, on en a marre, monotonie, on en a marre, monotonie." Bon, tozonga nano na yo étant que directeur artistique ya Fally. Qu'est-ce que vous entendez par monotonie en général pour la Fally kaka te? Bon, monotonie, omoni, ça peut exister. Toi, bato tovivre na se ya mokili ya se, ça peut exister. Yo na omona car mo boye te ya na forme ya Mercedes na me ya Mercedes te, ozo comprendre? Surtout bamarque bajaponais. Donc ça veut dire, omoni nde tovandi na mokili ya se, plus tozosala banzembo. Fally en son sein, S'il faudrait compter des chansons déjà enregistrées, frère, soto tanga misapi nyonso to ya makolo na ya maboko esila biso. Parce que s'il faudrait seulement parler de l'album oyo ya Contrôle par exemple, déjà il n'a plus de 30 titres. Droit chemin, Arsenal de belles mélodies, ainsi de suite. Bilongi ya banzembo koko ekozanga pe te ekokana. Nzembo wana par terre. À quoi ça ressemble nzembo wana par terre et ekokani na na na, na bloqué, na bloqué par exemple. Ekokani na mona ndenge. Non, ekokani. Quand tu dis que non, ah monotonie exagérée. Bon, yebisa ngai par terre ebimi na bloqué. Bakokani ndenge. Bakokani bilongi. Nake mosika te. Nazwi nzembo wana kaka par terre. À quoi ça ressemble na Prince de South Fork? Ekoki kozanga jamais. Toza bato tozoyeba humain. Et surtout que banzembo mingi oyo Fally asalaka, c'est pas chaque jour qu'il compte, il côtoie ba, ba, ba parolier. Banzembo mosusu asala yango ye moko. C'est pas chaque jour. Bien sûr qu'il y a à mon appel ba parolier, mais c'est pas chaque jour. Mbuta soki ata na molili ozoya moto atali yo na mosika oyo amesana komona yo ayebi ah oyo mbuta na démarche na yo. Sikoyo moi je suis pas contre ba jeune oyo bazoloba lelo. C'est parce que soki otali bien à leur sein bana même pas na 10 nzembo. Eza lokola mwana ngulu tobetaka lisolo ya mwana ngulu mwa aseka mama na ye po monoko ya bayebisa ezala calme. Okoyebana. Mais ntango oyoki bapropos yango ebimi mpa ya bajeune ya MPR Zozo na moninga na ye, yo okojuge bango ndenge nini? Bango moko baa na monotonie te. Te, bon, en fait, Parce que vous sentez comment, là? Moi, je ne veux pas en parler parce que si, aussitôt sorti, aussitôt Dash, hein, oh, Yuma, c'est Yuma Dash, Yuma non, Dash. Zozo. Te, Yuma Dash, aussitôt sorti, aussitôt Yuma a sali vidéo pour s'excuser. Moi, je pense que l'essentiel des Ayangwana. Moi, je dirais peut-être Naba, Naba Warrior, le gars a reconnu son mal, il est venu s'excuser. Moi, je pense que pour tous les chrétiens, en tout cas, moi, je loue cette initiative, il y a Dash Yuma, il faut s'excuser. Quelle est la différence qui est entre monotonie dans style, dans genre? La différence? En tout cas, vraiment, tout ça va humain. Écotique à côté. Écotique à jamais. La différence, kaka. La monotonie. Monotonie et style. Quelle est la différence? La monotonie, c'est quand on fait la même chose, on reproduit la même chose. Au moins, tant on peut-être nzembo ya, ya, ya liputa par exemple. Na ba guitare beta, ba yeka na maloba musu ba tie likolo. Monotonie yango wana. C'est pas un style, hein? Tu ba tie musu liputa te wana ba tie ngo drap. Ba abimisi nzembo mo drap ebanda mama. Olie banda, maloba nga. Atie maloba mususu, mais la même mélodie. Voilà monotonie. Ah donc nzembo ya photo. Na nzembo fallait utako reproduire kala mingi te oyo yebo wa reconnaître que eza pena photo mais na continuer ki idée na ono nzoto. Eza monotonie ya na na photo. Qu'est-ce qui s'est passé dans cette chanson? Lui-même le compositeur a apprécié la guitare. Et ça m'a pas na biso biso moto sala ngo déjà. So ka guitare net ya nzembo oyo po yo otimbela ngo te, moi, je livre un secret. Nzembo bayemba na Arkeli. Il y a une partition d'une guitare qui est déjà passée. Mais inspiré na maloba mususu. Non, et inspiré nde na nzembo ya, ya, ya nini ya, comment on appelle, ya, oh, mais bayemba na Arkeli. Mais quelle a été la différence? Batterie oyo ezalaki na nzembo wana, tant que comme na banzembo Arkeli, donc ça dit c'était une autre musique, ba changer ka forme à batterie, na ba forme à ba guitare basse ainsi de suite. Yango na bino nyonso bozali perdu. Mais so tali guitare on a déjà sobetan. Na nzembo. Arkeli sa recherche. Non non. Te sozo tina na sala ka ba recherche. Te, sikoyo. Ozo comme ça débat passe. Ozo, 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 ozo comprendre dans sa Non, vie. ça na recherche. Mais quand même, bateau, bah, on a biso, bah, on a droit de ba, ça, la recherche. Bah, quoi prendre ne pas partir d'ailleurs. C'est simple. Polémique. Te, mais voilà, c'est pour éviter peut-être bah, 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 polémique, mais j'ai quand même dit, Moni, la monotonie, c'est quand on reproduit la même chose, mais na ba forme mususu. Donc ça veut dire, oye, on reproduit nzembo na yo, na, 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 na son mosusu mais maloba mosusu. Okay. Donc wana peut-être on peut appeler monotonie, mais le style de quelqu'un po eloko tosalaka oyo, c'est la musique. Ozwi maloba na yo, okoéviter seti ndenge nini? Parce que bagenre ya bamusique oyo toza nango, so maître Pinos azali pembeni na ngai, ngai explique nga, tokokaka ba deux temps, ba seti seti, ainsi de okoéviter yango ndeni? Yo osala forme mosusu ya musique ebani na ndeni. Donc ce que les jeunes font actuellement, so otali bien, eza mpena monotonie ya bakulutu akala, de monotonie na monotonie. Neti lelo par exemple, na barumba na biso oyo tozosala lelo, oyebi, na bagenre mosusu ya musique bakopia pratiquement bagénération oyo ya baFally oyo. Bon, je n'aime pas vraiment trop en parler mpo namona makeno na bacommentaire na ya ofinga mapamba. Ata bafingi yo, okufa te. Kofinga ti ekoma na ya obeta mapamba. Baobeto te na droit. Bon, zela nano. Baloba na yo. Babeto. Omoni banzembo oyo ezalaki kobanda baguitare sèche banini, moi je voyais peut-être Maison Mère à l'époque, napesi mpo nalinga Maison Mère mingi. Augustine Engali, façon na ngai ya propre style ya Maison Mère reçu par Victoria, je sais pas, etalinga te, mais nalingaka banzembo ya ndenge wana. Mais quand je vois une chanson les rumba ya Maison Mère ya lelo, bon, en fait il y a lelo te, mais il y a hier, hein, c'est pratiquement bagénération oyo vi azongela biso kaka baAugustine Ngali ya genre wana, eza ebele, ozo comprendre. Et puis en tout cas, eza vaste makambo oyo tosolola. So tolingi tosolola yango techniquement, faut aller guitare eyala, parce qu'on ne peut jamais éviter ces genres de trous, impossible. Donc, en résumé, je peux dire que monotonie la musique est importante. Oh, mais so oza nango te, mais wana nayebi te, oza mutu te. Poloko akanza bana na bana oyoki na premier album ti lelo, ezalaka donc nakoloba genre oui, mais eza biloko ya répétitif. Nayebi te soki monotonie to kisakata ya loko. Nayebi ke baleki na biso aujourd'hui qui font de la bonne musique, soki peut-être basalaki yango mpona kose moke na bato, bon, aza nano na badébut ya bacarrière na ye, tokojuge ye peut-être so akomi au moins na une vingtaine de chansons. Tozala calme, oyebisi kaka maloba no olobaki, mais omona teke nzembo na nzembo ekokani. Mais neti groupe MPR, banda première chanson na bango ntina oyo asuka oyo euti obimo, ezaka neti nzembo oyo bazongela. Mais Héritier Wata azalaka ne clair, alobaka mpena na nzembo oyo basinspiraki na rythme ya vie te, abeta boye nde nga mpe nayembi, nakoti kaka maloba. Ye azalaka ne clair, mais bato batingamaka ye te ke Ata Ferre, nga nasepelaka na Ferre. Pourquoi? Parce que soki abimisi nzembo to bato basepeli nango, il n'hésite pas ya kolobaka nzembo oyo, idée nango na magie nango, nazwili yango na nzembo. Mbuta, mbuta wana pena te, wana bato baolanda biso bayebi, bato baolanda biso bayebi ye nde abeta sete ya makambo wana ke bato bazosala bamonotonie. Te te, ye te. Ah, mbuta, staff na ye nde bazobeta sete, ba Charlie Prince, bato na ye nyonso tu. Je n'ai pas suivi. Wana sikoyo osala défense. Alandaka ye, ye alobaka mpenaka, abetaka odemba. Mbuta, ya tolobela makambo ya guitare bakope ya Franco baye nango na nani. Ya tolobela makambo ya monotonie, orchestre na bango nde epelisi moto maka azofingela yango bato chaque jour. Bon, peut-être ntango mosusu moni motu mosusu akozala wana nana, bon, so baleki banzembo na bango, ye arevisita banzembo te, erreur mpe kozala wana. Bon, je ne veux pas parler des autres, le mal des autres, ya ndenge na nga te. Neti nkombo otangi, ameka na korevoir banzembo na bango, akocomprendre que non, ils sont en train de tourner aussi en rond. Ezaka mutu, donc ntango mosusu mutu mayele eza mokuse, ayebi eloko bazosala te. Bandeko babolingo, yokelanga eloko oyo: KLP Distribution Shelik Kulapa eye. Société KLP Distribution oyo ezali spécialisé na distribution ya baboisson alcoolique lokola whisky, champagne, vin mpe misusu. Bazali koteka baboisson non alcoolisé lokola Coca, Fanta. Oza mobimba. Ezwami. awa na l'île de France oyo bazali kosala distribution partout. Mingi mpenza awa na l'île de France, livraison ti bisika nyonso okolinga, o na salle de fête, o na ndako, o na dépôt, bisika tout okolinga, oza mobimba. Benga bango na numero oyo 068 54 17 740. Société KLP Distribution chez Luc Kulapa. Yango nde fandisi masolo ya spécialité distribution ya boisson alcoolique pe non alcoolisée. Eyokani. Sikoyo Virgin, eloko nini esala sikoyo guerre entre bino na bino bato ya génération? Biso toza na guerre te. Moni ezalaka soki par exemple même na baéquipe équipe ya football eyebanaka mokolo tomona mata mosusu Real de Madrid eza championne du monde ya nini, so peut-être batie vite akobeta na Real, oyebi baentraînement na bango echange face, echange forme. Vous imaginez o vite na Real babeta dimanche kuna, entraînement echange te. Donc bako nayebi te, fo balamusa na ba tokala, balinga bachange gardien, nakobekisa na gardien ya kala. Bakosala cross banda pompage ti Maluku. Donc c'est ça, omoni unité de mesure ya musique ya lelo. So nalobi yango mpe bato bakokanisa neti nakokoma. Non, eza na ndenge ya lelo. Sans parler de Fally, jamais ezala te. Il a déjà dit ça dans la chanson sans Fally. Non, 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 tu ne peux pas t'en parler, donc tu peux pas passer sans passer par Fally, impossible. Ekoleka te. Il y a certaines personnes qui font l'hypocrisie, asali neti ao ngai andi amonaka te te. Okomona yango, okoyoka. Bato bareproche bino bozwa baproduction ebele, mais bozoprépare balive mpena bien te, bason mpena ya bien ke bobeti musique, musique efanda, musique wana vraiment bobeta yango te. Bobeta musique kaka likolo likolo malgré baproduction ebele. Moi je pense que bon, biso nde toza moins nde peut-être eta mosusu soki tosisi kobeta na biso etikalaka mingi na internet nde bato bawelelaka mwana kati mwa ndamba morceau aweleli dimanche moko na basamedi na batv. Nous ne sommes pas dans cette histoire, peut-être moins nde yango wana. Moni moto eloko aremaka azomona mingimingi na batkm ainsi de suite, akokanisa neti yango nde succès. Non, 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 non. Balive na biso, soki bato baye basepelaka, nauti otala kulutu na biso, y a même pas une semaine, nga mpe bakatela ye nga ndambu, naomona yango ner naosepela fort. Bato balobango baa bagrand mpe ya son âme des fois def abeta na biso, abeta lisolo yango, image ezali. Deuxième moto aye koloba yango oyo nga na moyoki, c'est monsieur Awilo. Awilo Longomba. Sikoyo ntango un musicien comme Awilo Longomba le dit, yo soki olingi otangela nga nani mpo aocontredire Awilo wana, peut-être nakotindi ah yo solo na défend na Awilo mpo oloba mama ndenge wana. Bato base produisant na même scène na biso oyo baza bainvité, baye kobeta na biso, babimaka kaka na sango ya bien. Sikoyo yo chroniqueur ozoloba ngo mpo nani? Oza musicien te. Napesa exemple yo, est ce que ngai na kolanda na kolanda te? Kasi tika ngai mpe napose baquestion ti. Pose ngai nde. Topose question par rapport ya bagrande salle. Tomona baorchestre mosusu ebeta bagrande salle, tosantaka mpena baarchive nango, mpena osante mpena baarchive ya makasi, mais c'est comme si bapetit salle VIP, c'est comme si boya kobimisa mpena mayele nyonso, mais bagrande salle, c'est comme si mayele nyonso ebimaka te. Tozwi neti Bercy, mpena bamona mpena spectacle oyo bato bazwa s'attendre nango te, baye kosala sous reproche na spectacle ya monene ya Stade de Martyr. Bon, Ken, na kati yo te mpona keka nayoki momo spectacle. Ya bagrand salle ya minene. Te, yango nangi na bana moni nayoki momo spectacle, yango mpe nangi navanda na mo wana spectacle. Moni erreur moko tozalaka nango na mboka oyo ya kino ya se, le mot spectacle ekoma on dirait balakisi biso yango na ndenge moko boye ya sika nanu toyoka te, alors que badictionnaire na balibrairie ezotula mpo nini Google eya kaka. Donc oza na dictionnaire no mopanzi oyo aza pembeni na ye, azwaka dictionnaire, azwaka Google, akomi spectacle. Mais spectacle ne veut pas dire chute libre, spectacle ne veut pas dire son en longueur. Ken, eloko nini olingi omona kuna à part koyemba? Yo mwasi omona clip na otanto oyemba chéri fini kanga liputa, Fally abeti casse. Mosusu te nakolinga. Fallait abeti écartement. Yo monango. Biso toyaka koreproduire oyo tosalaka peut-être na clip. Eloko nini yango bino bobenga yango spectacle oyo biso fo tosala mpo tolakisa na bato. Orchestre na orchestre eza na genre nango. Stukas eza kobeta miziki nango. Mais Zaiko ezalaki. Ntango Velita Bemba akota na bacroix, yo mona Josan Nyoka Longo na croix. Oh, yo peut-être okoyeba makambo. Omona Josan na croix. Ou bien ntango Pepe Kale, ntango Pepe Kale azokotisa ye moko na se ya makolo. Bon, nata Gino Caporetti. Gino, ye pas Gino Mumbafu. Te nani Gino oyo ya wa maison mère nani ya Cappuccino. Cappuccino, le boga. Le boga. Aza pe na sœur moko boye bon. Aza. Est-ce qu'il y a okoti na se ya makolo? Donc ça veut dire il faut un mot boye to to meka kotanga, to tanga même to meka osala ba lecture pour savoir. Je me rappelle à l'époque biso to kola. Pour père nanga azalaki ba Myriam Mathieu, ba Julio Iglesias, ainsi de suite. Nasi nazwa disque moko ya biso, c'est une reproduction d'un concert, le spectacle de Julio Iglesias. Nazela nazela Julio Iglesias na koyimbiko, namona te. Pour la biso, pour la biso ba congolais dans ça dit spectacle il faut kata bata kata plein. Ah, ça dit quoi ça tout ça. Tout le monde a son genre, mutu na mutu aza na genre na ye. Mabele lisa beta musique na ye qui n'est pas égal na ba swede swede kitambo. Eza ndenge moko te folklore mongo, mais so otali mabele lisi nde obeta na swede swede kitambo ba obeta ndenge moko te. OK, excusez. Différence nini eza entre arrangement oyo bosalelaka Fally na arrangement oyo basalelaki ya acoustique ya TV5? C'est comme si yango nde dominaka moi ba arrangement oyo bosalelaki na ba spectacle. Ah, peut-être étant mosusu oyo ba du point de vue son. Ouais, Eza kaka mpo oyo ya biso ebimaka te, zela non. Parce que yo oza directeur artistique, Ken, c'est comme zala si côté calme. wana net ezo compliqué mwa moke po Te, tomonaki zela tongi tokóma te, oyo Ken. Fally asalaki na TV5 ezalaki en dehors ya orchestre na C'était une ye. émission. Bato baappréciaki yango makasi, bato batelechargeaki, tomonaki mpe komi obeta na babar. Bon, Mais promets. oyo Virgin en tant que directeur artistique, biloko arrangeaka na Ekoma na bagrande bar salle, te. OK. Zela non. Bon, Ken, toke malembe. Oyebi na uti oloba eloko moko na début awa, biso toyaka so tobeta eloko, il suffit ka motu moko aza na téléphone aza akoti live na ye. Motu wana pour la première fois mona make non 2000 personnes bakoteli na live na Na ye. live. Il suffit ka bato balukiluki basutu ke mbuta aza na live ya ndule moko ya nani oyo bakokotela ye. OK. Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Na quel na milieu à Bercy par exemple. Qu'est-ce qui s'est passé na Bercy? Na banguma Ken Piana ozalaki na Paris à ce moment-là. Na banguma toye nango. Qu'est-ce qu'il a fallu que biso to vandi boye to to koka kobimisa nini live ya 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 Son et image propre. Ya propre ya Bercy aussi longtemps talaka en face ya en face ya nini ya public ba mwinde ezopela. Ken content. Eh bien, oko te. Ken compte. Oko Sikoyo, te. ba misusu bazosala live au même moment, ba misusu bazosala babimisa yango le lendemain. Biso ba image wana ezali te. Voilà. Monter déjà. Il va faire la concurrence avec qui? Et puis le lendemain, tokota confinement, paf, tokangama na ba palais. Monter a monté chez na palais, ti totalement que non. Ah, obimisa eloko oyo po nani atala yango. Kasi vrai moment ya obimisa ti. Vrai moment ya monter parce que bato basala rien. Zela Ken, wana eza stratégie ya groupe na biso, toyebi. OK. Tosala répétition moko awa na siège na biso, eza sur internet. Ok. Les gens sont en train de voir. Peut-être eta mosusu bakocompare nga na nini ya image ya TV5, batala mpe wana ti na mpe na moko kaka na répétition na biso kaka na batokos gold tosalaki mwa image moko. Ouais, ezalaki son ya studio te. Mbamo mbamo, kasi eloko bino bo baorchestre na biso oyo ebetaka bien te, kasi yango wana te, c'était na Koloba répétition. bino te. Te, biso so mbuta te alobaka biso, alobaka biso parce que biso na minute oyo toza na place ya public, mais c'est comme si bason oyo bobimisaka na barotana na basalle VIP, moi constat moko nasalaka, c'est comme si basala baspectacle ya minene neti bastade, babercy, Virgino peut-être bomonaka kaka problème na bino ezalaka etonda, bokontaka beaucoup plus na spectacle te parce que mayelo bobimisaka na ba Spectacle tika mo wana spectacle na yo toexplike yango déjà mpo bato mingi balingaka kotenir compte nango, balingaka nayebi te soko Mwana Nzambe, mwana Nzambe, saut en longueur, une idée d'écartement. Mais maître Madova, maître Madova rôle né na orchestre ezalaka nini? Aza chorégraphe. Donc la chorégraphie ne veut pas seulement dire que non, faut mon écartement des jambes. Du fait de voir elengi ya représenter eloko na scène. Donc na eza elengi kaka représenter eloko na scène. Représenter mpe koyemba kaka na scène eza spectacle. Vietino, po to boucler na mwa sujet wana, eloko nini bokosala mpona kosepelisa public, parce que lelo Fally aza leader le plus populaire. Tomonaki yango na stade de Martyr, lelo aza na bafan ebele. Mpona fai wana, effort nini bokosala mpona kosepelisa public na place oyo bazo profiter kofingela bino? Te, fa eza te. Bato bazolinga baloba oyo mo oyebi bango keno ya bato ya extérieur atalaki te, oyo bazangaka badonneur de leçon. Soko peut-être eta mosusu, soko otali bien, aza na motu akumisaka leçon, elinga pia biso, akende piaka ye, apesa ye kuna. Donc ça dit erreur oyo biso toza nango, oyo biso toboyi na biso kozwa yango, mpo badonneur de leçon azwaka, apesaka ye. Comme ça bango bamarché na bango bien, biso tomarché na mobulu mobulu nde tomarché, parce que ken na musique na biso ya mabe oyo yo peut-être eta mosusu bayebisaka oyo bango bayebisa biso tobeta te, baleki biso na eloko te. Peut-être nakoti sikoyo na kaka mbasi. Obi place nga na métier, nga na métier pa bato oyo baya kofinga nga sikoyo nakomi neti bango sikoyo. Yo représente bon problème te. Bon, sikoyo nasala neti na os'adresse sikoyo na yo, yo moto oreprésente bango. Monsieur représentation ya bango, yo koyebisanga du 1er janvier na tokende le to le 40e, bon, totiaka le 26 novembre, totiaka le 26 novembre, tobeta na stade de ma stade de ya Angola. Lelo monsieur représentant na bango, biso tobetaka bien te, balingaka biso te. Baproduction oyo tokoki ebeta na libanda eza baproduction ya Fally te. So oyebisanga oyo bango babetaka eza ya danger, babeta déjà wapi? Bana bana ya Poto, bana mikili, yokelanga eloko oyo. Soki olingi ovanda na bacondition ya kitoko mpe elengi, tala esika ya kovanda yango oyo: Flat Hotel Joli Kabelo CPI. Awa soki oye, eza likambo te kende kosomba bakiti to nini te, nyonso ezali. C'est-à-dire que awa okoya kaka na bilamba ya pamba, okokuta tout ezali: cuisine, salle de bain, chambre joli kitoko, bambetu ya nyekese nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu koloba te, mpo ata mikate ekwei, okolia yango joli kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24, minda pelelele. Soki courant ekei, mobangi na groupe électrogène ezali wana, okosentir kutu te ke courant ekendaki. Awa makambo ya kokende koluka mai na bacantine eza te. Mai pepele ya nyama ezali kobima neti kaka awa nde usine ya Régie des eaux ezali, mpo soki mai kaka ekei, bazali na réservation ya mobange nango awa, mbala moko ekomi kobima joli kitoko, bokosentir kutu te ke mai awa ekangami. Awa bazali même na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te. Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezwami na avenue Bula numéro 115, quartier Adula, na commune na Bandalungwa, référence église Mangembo. Na Flat Hotel Joli Kabelo CPI, nyonso pepele neti kaka na film. Parce que ligue internationale ya musique d'Afrique ya kala mingi te, eza na décembre. Otuni soki babeta? Te, nayebi so ligue 1, donc ça dit première ligue. Et comment? Nga na tiango, tala mbuta, la période du 25 décembre au 1er janvier na Côte d'Ivoire, bakozwa ministère moko ya kende ezonga awa na Kinshasa te. Te, nayebi période du 25 décembre au 1er janvier o nabeta na Côte d'Ivoire, moto akoninga oya te na manager na opekisa ye. Oyebi bagros poisson nyonso nabi du monde, nabi Afrika te, bato bautaka libanda, tokutanaka wana. Fally azobeta awa, public na ye, un tel aobeta awa, public na ye, un tel koto, public na ye, un tel koto, public na ye. Ça fait plus de 5 ans sikoyo tokanga mwa date moko du 25 au 1er na Côte d'Ivoire. Ye soso mwana musique orchestre congolais ya bapériode oyo ya mikolo oyo bapusana ata na décembre kuna kuna yaka de janvier ti fin septembre. Bien novembre. Question nanga moketi. Yo lobi baorchestre na bakritikaka soki babeta wapi, mais babeta na Alliance Franco, soirée lipanda, bainterpreta banzembo ya bavie nyonso. Tout concert wana ebima ntina bacd etekama tekama. Babi bino ti orchestre ekokufa, botikala obeta concert ya bongo te ke leader azo interpréter mpena banzembo tu ya bagrand Kale, balwambo, bamadilu, batutu babeta. Sikoyo abeti yango mpena live ndenge tomona ete bacd nango etekama makasi. Oyebi, Ken Piana, kosala orchestre lelo, so osali orchestre lelo, mingimingi so okei, bato oyo baza peut-être pro, totyaka pro maison mère, hein? Taso mise mwa lengwe maison mère, niveau banzembo batete yeye tumba eyemba bakuna olela te. Nayebi te so ta mosusu bakenda tika pourcentage epai ya vie na biso de la forêt. Christian Mabanga. Si te, bon, banzembo kaka ya maison mère, napesaka exemple. Banda oyebi biso na 2006 tobima, est ce que sokuta biso na tobeta nzembo moko boye, toyanimba moko bolingo neta neti eka mabele bato bakufi, somona biso na mwa ndenge 2006 à nos jours, à moins que peut-être invité moko aye asala vocal côté wana nde tobeteli ye, ezalaka mingimingi peut-être bareprise ya bavocaux na ye asangisi wana, oyoka twin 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 twin. Mais so ekomi kaka na makambo ya bato, frein. Ata bagénérique ya kote wana, bobandela yango te na bandoli? Epai na biso. Ke epa na bino président mpe na podium, boraisonne mwa eloko ya kala. Ya kala ya quartier la te tobeta jamais. Soki image ezali, bayela biso à moins. Donc bodébrouille kaka na biloko oyo bobimisi kaka na carrière. Donc ça veut dire kosakosa kuna eza te, en tout cas kosakosa bosa. Mais soki bongo, ça va. Te, mais mpo oyebisaka kaka basoirée soko nini yango wana, oyembaka nkale te, baza bagrand. Parce que tomona Ferre na soirée lipanda yango, concert bakumisaka ke abeti yango fort. Donc bino botikala obeta concert ya bongo te, interpréta bavie tout ya musique? Déjà kointerpréter bavie yango tout ya musique, ngai na contre makambo na bango te. Wana eza makambo na bango. Mokolo nzembo leti, mokolo nzembo neti nzembo ya nani, ya Defao, aye koyemba nzembo na ye, arepeta na biso te, abeta na biso te, tobeteli ye abi ah o groupe nini oyo awi longoma pani hier awa, arepeta na biso te, tobeta na ye te, tokutani. Donc Caroline wana bobe borepeta yango te, oabeta na stade? Torepete na ye te. Bayebisi biso kaka keno bon, vie ya koya banini, toyoka yango biso mpe kaka na bacasque kaka lina madrumer na coin na ye, nani na coin na ye, toyoka, tozwi kaka mesure, parce que nous avons été préparés pour ça. Biso tointerprétaka tocoste nde tointerpréta yango, tointerpréta yango mabe, biso tobeta yango te. Donc ça veut dire mpona oyela biso bacaroline wana, donc ça veut dire déjà tointerpréta banzembo moko boye bayeli biso. Fallait ayeli na nzembo na ye, abi asali yango tokos, biso tozalaka te. Bon, déjà tobanda déjà na droit chemin, à l'époque de droit chemin, droit chemin. Donc toyebi eloko te, droit chemin yango bobeta, tointerpréta yango, tosali batourne na ye, ainsi de suite. Tokomi na Arsenal de belles mélodies, atie biso ndambo, bato wana mpe ndambo. Ntango bango bakei, tointerpréte na ya bango, ce n'est que ntango tokomi na power, tobi a te ekoki, tika biso sikoyo tobeta. Mais makambo oloba wana odérange bato ebele. Tomona série moko, papa chéri azodéclare Bogis at, nani, Emelia ati kobeta baconcert na banzembo na ye. Adeklara mpe pa Dino Caporege atika banzembo na ye, soki abeta musique, abeta banzembo ye moko akobimisa. Siko baorchestre bongo eza etondi awa na Kinshasa ya kotonda, ozomona te quelque part mpe ve nanga Dino ozoboma mpe. Na osenga na baleader oyo peut-être eta mosusu bato bakanisa Olingi osenga nini? Bapia bino barespect, bino bokanisa neti bana barespect na bino. Olingi osenga nini? Ofungola nde bapie bapie, bosala baperte mosusu inutile, boyeba te. Tokoma koexige bato babetaka banzembo na bino batindelaka bino pourcentage ya mbongo, parce que exagéré, okende na ndule moko boye. Mais wana olingi oboma sejonga te. Mais baza makasi siko na internet ya kofinga bato. Mais tika. Bango kaka bayaka monotonie, alors que yo monotonie chaque week-end nzembo awera. Kilumbu kiakiese zile dile mona. Et puis balala chaque week-end ko. Vie nalobi atika lisolo wana, oboma sejonga vie wana ya kopa baninga. Nde eza na mokolo mokolo peut-être ata mosusu soneka akomobule na balive ke fo abanda kotinda motu mo avandi na porte wana. Osisi koyemba nzembo ya motu, tindelela. Ah, bana mai mosusu bo esalako ndenge nini? So ozotala tous les jours na toile, balobelaka non, bamusicien Fally souffre. Souffre. Que parmi bamusicien bavivaka bien na Congo, bino bivaka mabe. Te. Oyoka esalako ndenge nini? Te, mais en tout cas vraiment, bon, l'apparence est trompeuse, ndeko na ngai mbuta. Mpona kodétecter moto ya nzala lelo. Po Fally nanu ye moko, apparence na ye ezobalana na façon na ye avivaka. Il expose des montres trop chères, il vit très bien, bacar ya plus nayebi te dimension Fally azovivre. Normalement, rêve ya bacongolais, Fally bamonaka Djino aroulaka ata na Bentley Continental. Po niveau Fally aza oyo alakisaka extravagance wana eza tellement likolo ke na kala tomonaka bawenge, omona Alain Mpela 600 mpena ya tembe, mpo JB mpe na 600, ye mpe azodétailler na ndenge na ye façon ya représenter Wenge quoi. Omona bamaison mère, tomona baquartier latin, même ntango Fally azala na Quartier latin, on voyait Kofi danger, bafally mpe danger. Tozonga kaka na aspect Fally, mais totraitons kaka na Quartier latin. Tu veux dire quoi par là? Bon, ndenge naloba nini, nazo rapporter oyo tomona na réseaux sociaux, parce que Fally baye na Quartier latin, tant Kofi aza na Hummer, ye mpe aza na Hummer. Non, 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 je n'ai pas dit ça. Mais en voyant Kofi yoka na maloba na yo. Ouais. En voyant Kofi après. Oui, tobanda omona même ntango bakoti, bauti poto ya liboso, baye, Kofi asala image moko, bauta aéroport, basali cortège na bacar bango. Il y avait combien de cars? Il y avait au moins 22 ou 23 comme ça. Le Quartier latin à l'époque, il y avait 23 personnes? Je ne sais pas, nayebi effectif te. Nazo reproduire langage ya internet, pas moi. Moi, je connais. Yo nde faut répondre. Soko bato bayebi likambo te, il faut batuna, parce que moi, assise ici, on ne peut pas m'imposer na sens nini. Tovandi boye, bon, Fally alobi, bon, lelo asombela bato ba Peugeot 504, mais ntango mosusu mpe ngai na epesa mbongo na ngai, je vais faire autre chose à la place. Ngai nakoya mpe nayebisiki naopesanga mbongo, je fais autre chose à la place. Naboyi nanga 504. Donc bino olingaka extravagance te? Ngai, je ne vis pas comme ça. Donc c'est comme ça que moi je vis, naza na ndenge na ngai. Donc ça, bamusicien mosusu kuna balingaka extravagance. Oui, bazali. Mais balakisaka. Te, yoka, biso na biso déjà na groupe na biso, tozotala, toza modèle ya motu aokumba biso. Voilà, modèle na ye ezolakisama na biso ya bato. Te, ezela. Fally lelo na Congo eza na musicien moko te, eza ya bamikolo oyo aza na car ekokoya na ye aza te. Zela, zela. Bino bato bwana ye. Mbuta, ozolinga naloba te, mbuta. Toreprésente bato monoko lelo te. Mbuta, soki otala lopanga Fally te, il a combien de voitures? Awa na Kini to oyo namonaka? Te, na Kini, koloba oyo kuna te. Au moins 6, hein. Omona ye na volant combien de fois? Ah, na volant mpena te. Omona ye na volant combien de fois nde omonaki? Namona ye kaka na volant na poto, na bacar nde na poto. Pourquoi awa kumba? Awa, à une époque, azalaki na balamborghini wana. Sikoyo ndenge atambola na chauffeur na ye, est-ce que Fally ne peut pas avoir 10 chauffeurs chez lui à la maison? Il peut l'avoir. Est-ce que Fally ma akosala mpe te abimisi 10 voitures na kotambola na nzela? Akosala yango? Osomona yango awa na Kini? Non. Mais eza bacar ne mosusu ya cher ezokufa Cité du Fleuve kuna. Sikoyo te, etambolaka mpo moto akendaka kodémarrer. Bato baomona yango na apparence akotambola mpo etambola, mpo so abi abima nango, badémarrer bango, ebibi, ekei. Mais il a assez de moyens, atandi 10 chauffeurs baka etiki na grand hôtel, il peut le faire. Tant que ye azosala yango te, siko ngai na kosala bwana. Te, yo comprendre façon na tuneli te. Biso tozoyoka na toile et puis tozomona comparaison bazosala, parce que lelo ezala, pardon, excusez, ezala Djino Liaki, ezala Mbasi, ezala tout autre musicien ya victime, bozolakisa yango na miso ya bato ke Fally le numéro 1 en tout et pour tout. Alors na Congo to na monde entier, tomesana komona musique ekendaka na mwa extravagance, ezala na poto, ezala awa, ezala bagims, bato topesaka exemple na bameilleure vente, bomonaka mpe barinaka mpe na bacar ya danger. Makambo yango tobandako mpe kala, bapalais, bacar, banini mpona bamusicien. Sikoyo na un victime, extravagance wana tomona yango te. Pourquoi? Parce que Fally alakisaka extravagance, akosakana te. Yango na oloba te. Te, baa bajeep. Te, mais Non, non, loba oyo toyoka na toile, parce que oyo il faut répondre répondre nde bango. Problème na biso te, problème na biso eza vraiment que non, bato bayaka kobeta lisolo ya bato, ata amoni ya bien, comme eza sujet ya Fally ya critique, faut aya kocritiquer. Ngai nde navandi awa, ngai nde navandi awa, ngai nde navandi awa, nakokosa mokili te. Mpo na yango besoin kokosa mokili te. Nga voiture natambola yango lelo, c'est pas ma voiture, eza voiture ya fils na nga, c'est un joueur, atambola na IST na ye, moi-même j'ai payé. Mais oyo ya ngai mpe ezali, mais sikoyo bon, namoni, ah, oyo ça demande moins de moyens ya déplacement. Ata mosusu otieka 5 litres, okokoma Njili. Ah, motata yo mo yo olingi nga nake ça dépense. Ngai te, ngai nakolinga ndenge. Omoni mpasi, bato bazolinga, bato bazolinga bakomisa bato bapauvreté na kaka na miso ya bato boye, c'est pas bon. Donc ça veut dire yango te moto elakisi musique. Musique ezali vraiment que no tia eloko no baconsommer. Ezalaka mpe accompagné na extravagance. Même Franco asala extravagance. Effectivement, ere ozoloba ozoconsommer, ere ozoloba ozoprotéger badépense, est ce que oza na eloko moko boye peut-être ezo empêche yo mpo okima badépense? Ezali. Peut-être ozotonga eloko moko ya monene. Ezali. Bon, en fait, neti oyebi kolobela mambo miziki. Question, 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 question. Sikoyo nalingai nayeba, Fietino, Fietino, question nalingai nayeba: est ce que omoneli poto kaka na orchestre Fally bi ozala mwana poto ya kala? Te, ngai na ngai poto, soki peut-être koloba ngai poto namona yango kobotama, nabotama le lendemain. Moi, j'étais fils, bon, je suis fils d'un ancien diplomate. Donc ça veut dire nga ntango nabotami, mon père d'abord était attaché de l'ambassade en Belgique. Donc mère, ntango toyeba ye vacances, mère abwaki maki awa, adresse ya habitation na biso ezali na Belgique. Donc ça veut dire moi, 7 jours, mon le temps, eh, Dieu a s'est forgé, directement je suis allé en Belgique. Donc je suis allé en Belgique Côté wana, dès ma naissance. Côté wana sikoyo na discutaka na bato, bato batia tembeke, Fietino. Naina sisa. À une certaine époque, nga na banda kotanga kuna na Jodwani banini, parce que moi je n'aime pas en parler, parce que eza yango musique te. Na banda kovanda. Eza yo, eza musique. Eza ngai, eza ngai. Yo ozo faire partir de musique. Mais bato bakoki ko se renseigner. Moi, je suis le fils de monsieur Liaki. Il fut ambassadeur na Japon, na Belgique, na Éthiopie, na Soudan, na RCA. Donc ça veut dire que vous avez 9 pays. Vous pensez vraiment que non, ngai, il faut na banobeta basolo ya ya baka biloko wana? Yango natuni yo question, yango natuni yo question, parce que bato, bato ebele bayebaka kaka Dino Liaki asutuki livi na musique, Dino Liaki abandi voyage na musique, mais nga Yokelanga eloko oyo, restaurant business class VIP Bruxelles, yeye, restaurant business class VIP yeye oyo ezali na bacuisine spécialisé na ndenge ya mokie te, lokola cuisine spécialisée congolaise mpe africaine. Awa soki okoti, biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko, o makayabu, kwanga, mbinzo, ndakala, okoliango joli kitoko. Awa bilubu tu elambamaka awa, bongo biloko ya kotumba lokola soso, ntaba, mbisi, awa etumbamaka joli kitoko na niveau ya kosakana te. Olie, oza mobimba. Na restaurant business class VIP na Bruxelles, bazali mpe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivité ya ndenge na ndenge, lokola basoirée, baanniversaire, mariage, conférence mpe baaktivité mosusu ekoki kosalema awa. Ozotuna ngai soki ezali wapi? Restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo: 39 boulevard Jubilé, Bruxelles 1080, métro Ribaucourt, ligne 2 P6, tram 51, arrêt Jubilé. Awa na restaurant business class VIP na Bruxelles, yango nde nzambe ya babilubu oyo etali bacongolais mpe baafricain. C'est naturel, garde bandi na yo toujours. Placide Ebio, le patron de business class. Ngai etanke ndenge nakendaka mpe poto eh, na yo non na est-ce que bike vie na biso njino oliaki ndenge aza boye? Oyebi kaka simple te. Te, ana simplise bato bakola na poto. Omoni oyo tosalaka na Kinshasa? Non, a simple, mbuta. Ose orulana na kara, orule boye. Pardon. Otoka bato kaka na kara. Mbuta, pardon. Mbuta, pardon. Oyo tosalaka na Kinshasa, oyo tosalaka mpena mingi, eza elakisaka mentalité na biso bato tokola na Kini. Na poto, omona majorité ya bana poto wana mingi bazalaka bango na kare te, ape na ntina opeye mpe kare te. Na même poto wana, omona Benzema azwaka barevenu ya danger, atambola na baFerrari ya dernier. Nasilisa, nasilisa ata mwa moke. Nalobi na poto. Na poto, extravagance ezalaka kaka. Oui. Awa ya débat lelo. Nabi na poto, motu mosusu azala nde na balare ne ya danger, mais apeyaka ne mpe kare te. Eza nde complexe, mbuta. Awa eza complexe ke yo oza nango, olingi otortire bato. Tofanda nano te, tomona nga na yo image moko ebimi na ebimi ya France, ancien premier ministre amati na train. Si. Mais nalobi boye, mbuta, tozalaka, tozalaka mpe awa, bato mpe babeta masolo ebele ke vie na so Wera alingaka peye bakara danger te. Est ce que Wera aza pauvre? Abanda nango. Chaque moto yango na babi, Wera mpe aza pauvre te. Chaque moto aza na badélire na ye. Papa Chéri alela ne bakara, atondisaka ne baparking. Donc eza ndenge ya mutu. Donc ngai nalobaka, nalingai nayebaka. Nga nayebi na langage ya Fally, nga nayebi na langage ya Fally. Chaque fois so bainternet baye baosala émission na palais na ye, so batuninga karo abi yanga te, ya bapetits. Ngai nayebi kalobaka ya bapetits, et puis nayebi voiture oyo alobaka eza ya ye. Ngai oyo yanga yango oyo, oyebi voiture nini? Ebo moko break ezala omema ye boye, mona boye, bakota ata 11 na kati ya ye yango wana. Le reste alobaka ya bapetits. Mais ezalaka danger ya Mercedes wana. Mais bato wana soki eza na nani? Awa mgotu na ye fo tuna, est ce que ya ye? Non, namona Marco 6 na volant te. Vietino, pourquoi olingaka babeta histoire oyo te? Oyo ya poto? Oyo ya poto, parce que baCharlie Prince bakomisa yo neti Nayi nakota kaka na point wana, parce que moni lelo bo se transformer en boxeur, en judoka, nini oyo bon nayeba. Misiki yango nayebi te, ekomi ya makofi. Soki émission sportif ezozanga bino, mona motu mosusu akozwa mpe transfert, ake kosala mpe. Namoni oza rubrique moko boye, football soko nini yango wana, soko nini. 90% football. Voilà. Avec Joseph Bokeli. Motu mosusu mpa koya na ye 90% bataille, bagarre, likofi, ainsi de suite. Ngai nde navandi abo na vrai mbuza ya kosala te. Ngai nakola na bainternat, donc ça veut dire ntango nazobeta lisolo keno ngai ya ba certain moment toza na Belgique, mais oyebi na cahier de communication ezalaka, soki ota mosusu batuni yo na nini, faut koma adresse na bino te. Ngai nakomaka adresse ya Belgique. Pourquoi? Parce que so na atterrir na Sabena, na kiti na aéroport ya Njili, eyi direction na ngai ezala kozala Kikwiti. Okesani. Internet. Ah, ok. Nauti kuna vraiment, donc nauti miliki ya kosakana te. Nakiti na Njili, baoncle na biso baye kozwa nga, baketikanga na Super Lemba. Bana koti na bus Kikwiti. Okelia mikungu. Nakelia mikungu, natangi, natangi, natangi. Soki ekombi ntango mosusu na Noël, baye kozongisa. Ntango baye kozwa nga boye, babu tokoma kuma ngaba te, kaka na Njili frein, po tauti Kikwiti na Njili frein. Nakoti mpo na période wana na passeport rouge. Po passeport rouge oyo elobaka lelo, nga nazalango déjà à l'époque. Na bomwana. Mpe na besoin kutu ya koleka na maison Schengen te. Sikoyo otangela misiki wapi, na Kinshasa ou bien na poto? Musique sikoyo nayekoli yango awa na Kini. Sikoyo bapère soki ezalaki mwa curieux. Sikoyo du fait déjà bango, mpo mwana ya mobulu mingi, fo akenda na bainternat neti ya baKikwit mpo na éducation, alors que bakotikaka nde na bakotikaka na école de musique. Oyebi ke namona ye na podium ya Wenge. Nzo nde bakotikaka. Ntango mpena Wenge pene bandi korene sika, baperiode ya mololo, namona Jino na podium. Ozala bisa Wenge? Nazalaki parmi baprétendant, nazalaki kosala bademande na nga. Oyika nde ezalaka te, osala bademande na mwana Bandal, mais moto amemanga na Wenge komoni Raoul Isei nde tosalaka bamusique. Sikoyo ye alekaka bi ah beta guitare o est-ce moko beta lokwa Alain Makaba. Or à l'époque biso oyebaki te. Ake kofaire découvrir ngai un orchestre de Bandal, nakomi na bi o genre na ngai te, po musique ya kala ezalaki tinel, mwa bangi, mwa nini. So ntango na ye oya na Wenge, na ndenge na nga mwana diplomate, sikoyo na bi ah, bayaya oyo awa nde chez ngai. Sikoyo na bandi kosala demande. Motu oyo na contacte na demande ezalaki Didie Masela à l'époque. Atunanga na chik, nayebisi na na 5e pédagogie. Abi kende ozwa diplôme, bongo ya okendaki kozwa, nake koluka badiplôme na ngai. Leta na oya, nayekuta déjà bapatient Kusangila, nayekuta batabu Fataki, basi bazwa da place, ainsi de suite. Donc c'était trop tard pour moi. Et puis à cette époque là na jugeaki kaka bon, nake nanga la vignor amba moko. D'abord mpe na podium ala vignor, nazali numéro 1. Ouais, wenge na bandaki oya, parce que oyebi ke lelo, oyebi ke lelo, oyebi ke lelo À l'époque ya Kilisaki Bongo. Kilisaki Bongo. Oyebi ke lelo bato mingi bavandaka mabo esprit wenge. Nzoka yo moko wenge ozala. Nzoli nga na wenge. Donc à l'époque wana, donc ça veut dire nga na ya même wenge avant même baleader na bango. Baleader na bango na sens nini? Bon, naotanga bawera te, ainsi de suite, naomona ekoblesse bato. Non, quand même, eza histoire. Nga tala na bando ya wenge à l'époque, na ya wenge, moi j'ai vu venir Alain Pela. Eza mabe te, oboni ndenge azoya te. Moi j'ai vu bakomi kotitulariser Marie-Paul. J'étais dans le sillage. Mais Alain Pela yaka avant Marie-Paul. Non, mais bakomi kotitulariser. Moi j'ai vu venir beaucoup de musiciens de na wenge, mais nazaki musicien na bango te, mais j'ai inspiré kokota, mais on me faisait attendre. Mais na bandaki koya kozalazala na bango, basiège wana, ta bazwi siège sika, nga na banda kokota wana, na bandaki komonana wana. Mais bon, après wana, bon, namoni Didier Marcel me faisait trop attendre. Ah, natali nalemba kuna, ezobeba ya kosala te. Et la vidéo ezalaki danger à l'époque. Donc na kati kuna, eloko esepara peut-être nga na vie na nga, yango wana. Vie, tokende sikoyo, parce que émission tozwa ta molai te, ozovoyage. Polémique ezoleka entre yo na Charlie Prince, eza théâtre nde bozosala, ou bien eza babezi, ou bien eza baréalité kaka ya makambo toomona na réseaux sociaux? Te, donc nga mpe namoni yango. Ngai sikoyo esalanga ndeni kaka nde tozosala badémarche ya, bon, en fait, je vais dire aujourd'hui Bobo Kakes aza te, donc c'est lui qui remplace directement Bobo Kakes, c'est moi. Donc nakokende na baambassade, ainsi de suite, pour que le groupe voyage. Donc so na jouera rôle ya directeur artistique, na coulisse na jouera rôle ya secrétaire général, parce qu'il y a certaines personnes qui me posent la question dans commentaire: Joe asaka nini? Je vous le dis aujourd'hui. Bao baloba obongiselaka Fally autotune. Voilà, toya, bon, bref. Ata azobina lokota pata biso, yo mpo Na lokoti, olokoti mpe pata. Na soboli. Bon, ozo comprendre sikoyo ndeka na buta badémarche, nalali bejour ken na ye biso, nalala te, nazwi ata ba 300 audio kolanda ye te. Sikoyo bawarrior ya ba différents pays, hein. Il y a certaines personnes qui même audio en anglais, mosusu vraiment na français. Donc ça dit, ils ont vu, ils ont remarqué, babi: ah, Joe Mbuza répondre. Babengi nga, babi kolanda ye te. Yango bomoni, ça fait pratiquement ba 2 3 jours oyo banda sala eloko wana, j'ai pas répondu. Mais qu'est-ce que j'ai fait le lendemain? Nga mona koti tonde. Tomonaki oke pena ntina tonde kote ya église afaya Patrice. Nake na tonde, bayebisi nga kavanda kao, parce que moto amemaki ngai, soit disant nga amela ye mbongo moko boye, babeta lisolo moko, bato bangindaki, paraîtrait na conférence de presse ye alandaka mbongo neti na palais. Ah, nga melanga alanda yango ti kuna. Nde ayebisi nga awa, ah, awa nabimisi phone na nga na bando sa image. Jour yango courant ezalaka te. Le gars me voit en train de faire mes images. Soki olakaki bato na TV eke moto yango olukaki, omonaki ye yo, mais yaka mbamo ti, parce que ngai naza kozela batobolaka libumu na likofi. Oyebi, bandeko na ngai baotala TV, garçon wana nayebi, parce que na abanda kokotwa ye ngai, aza lichombe ya kosala te. Donc il a pas de résistance mpa na ngai, quel que soit oyo. Non, eza te, mbuta, toyoka ye nanu. Non, toyoka ye nanu, parce que lelo mbuta efasolola. Bazokanisa neti lelo te, zela, zela mbuta, te mbuta, zela mbuta, zela, zela te, parce que Charlie Prince azoloba boza na bino eloko te, boya mpe na population te. Na Bandal atambolaka, Bandala tokutaka Charlie Prince ayaka ntina batibango, azo aka na Tibango wana, kote ya le pétrolier, afandaka wana na terrasse ya butiki moko batekaka bilamba, afandaka na ye libanda. Nasi namona. Tomonaka mpe bama à l'aise balekaka ye wana. Ayepa na ngai kose lamenter ke un de biso afingi ye, akoka kosala eloko te. Ngai soki obeti ngai injure wana, paf, Jour wana mbuta to nde oyeba ngai. Un de nous. Gloria Olangi témoin. Petit na biso moko ya face à face na ye. Abeta ye bor moko ya ndenge wana. Ya mama. Petit moko adimi. Ye aya kofunda petit wana mpa na ngai. Ah yaya tata ta mwana afingi ngai. Lelo alobaka ye aotravaille nga ngai à peu près 2 mètres boye. Moi je pèse pratiquement ba 100 kilos. Yo oza na ba Mais réputation na 36 nakobuka oyo. Réputation na pe vieux Djino toyebi na bandal eza ya moto moko ya brutal. Tokamwa kutu courage. Nazolela makambo. Courage oyo Charlie Prince azozwa na TV. Sikoyo na comprendre te toyebi yo pena na réputation en dehors ya TV. Eza TV. Toyebi oza moto ya brutal. Napesi ye adresse. Toboyi te towana pito pale. Mais Ken bafingako chaque jour. Otyaka na se ou pas? Natiaka na se. Alors bo ozotinda vi aréagir. Nga natindi aréagir te. Nabi courage oyo Charlie Prince azozwa. Zela Ken. Namona bino mbale bosala croisement na ye. Voilà. Il parlait du mal de toi mokolo bokutana nga na s'attendre que Ken ye abeto. Voilà. Wana azosani conseil. Ba conseil. Moni, donc c'est un pureux. Pour mokolo bakutana na Ken, moi je pensais. Après ces conseils te. Bakutana te bakutanaka. Te, oyo ezalaka vraiment na TV basala débat mo na micro moko. Mais ce que lui dit, ce que lui azoyebisa Ken Piana, ça, ça, ça sont des conseils. Normalement Ken Piana fa azongiseli maloba oyo apesa ye parce que ye moko mpe aza pito pa le sikoyo. Donc aza lokola copier ya na blokaka ye kaka na point moko parce que ye ayaka kokritike bato mais na blokaka ye ke mwasi ya Thierry Diawa ti bakabwana na Thierry Diawa mpo yo ozwaka ye opanza libala bato. Te me nga na kopesa ye conseil mingi mingi te mpo mwasi na ye nayebi ye bien. Ok. Yasi pekisa mobali na yo soki olingi revoir ye bien. Obenge ye asi po ani? Nayebi pourquoi nabenge ye asi, ayebi ke balingaka babenge bongo. Aza ya na ngai te, aza petit na nga, mais nabenge ye asi, c'est une dame. Pekisa mobali na yo soki olingi revoir ye bien. Pekisa ye. Et puis Astrid ayebi ke mobali na aza na poids na nga te. Ayebi bien. Napekise ka ayaka pa na bino, po ayaka pa na bino. Napekise po pa tanga ayaka pa na bi, ayaka pa na bino. Bato balingaka batya ye poids, ngam napekisaka. Akomaka mwa à l'aise po na coin epa na biso na répétition ayaka wana. Boki babokilo ne bazalaka wana ayaka wana. Balinga batya ye poids ngabi te botika ye. Mais oyo bandi kolinga kosala nga lelo ke yo yo. Et puis l'histoire beta na station là, c'est du mensonge. Il est venu me trouver à la station. Na ocha limba na ngai. Ya ye na sima na ngai. Mais ayant vu ye mutaki maki. Mais abalo l'histoire. Ya moni vieux Koffi Olomide ba adage musa lo barake non. Le côté ya na sincère vérité un escalier. Ba biloko moi ndengwa na je félicite monsieur Koffi Olomide. Tala ndenge yo kobalusa ba faire onde ngai nazo na eloko moko nazo banga na nzoto na petit na ngai. Ya osala video ndenge asalaki na Kivunda na ndima yo. Mais vieux eloko ezosala biso mpasi eza est-ce que car yo otambolaka nango eza vie privée na yo? Moto mosusu mpe akozala alukaka yo. Comment moto akoya koexpose yango na TV atambola na marque ya car boye boye? Te, mais eza nango mabe te. Est-ce que eza na sens soki peut-être? adetaillele ngai sikoyo, est-ce que oyo ye atambola nango eza ya ye? Pourquoi evandaka te? C'est un petit gigolo, moi je le connais. Nana besoin de beta ba Na bife, mais ça vie privée na yo, biloko na yo, Mais eza lui, vie c'est un privée petit moto. gigolo, je le connais bien. Ok. Nakoya kobebisa makambo na yo pamba na Luanda na mona ozolanda mama mwa mokolo escroka ye même. Nazolinga na ngai te. Olobi déjà. Te. Parce que bato ba mesana pe na vie ya gigolo bazala bongo, hein. C'est moi Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Néo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. OESA 12T, OESA 13. Néo Tam Tam Ndé. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Boss ya mboka. Balandelaka bavie ya bato fort. Hey, bato oyo baokanisa neti bavoiture wana eza ya ye. Au fait, lui, c'était un ex, babenga ba exposant, bato oyo baexposaka bakar ba wana. Donc ça veut dire nga nakosala yango te. Au grand jamais nga nakodefa defa car impossible, nakolinga te. Ngome que je marche à pied. Nayebaka bana basela na 5 car. Ngai nde navandi ya boye, nakodefa te. Esalama une fois mpa na nga, toyaki feti pa Fally, feti esili, babunga kende tika moto hotel, nake tika moye moto, nazozonga boye, nazozongisa, lala nango mpa na yo ti kaka Fally, naotala marke te na ye nango mpa na ngai te, nalali yango mpa na ngai. Mokolo kako aotuna nga te ke ono oya ozongisa ere nini, ebe na ntongo nangi nabima bombula, eza kaka wana na soir nango, eza na soir nango nde bon ya ozwanga place tel. Bon, deya deya aza mpe liboma te quand même. Eloko nini epusaki ye mbala moko abanda kosatake na? Non, aza azalaki entouré déjà na motu moko abandi nano na liso, moto azalaki surexcité, excité. Botala émission wana bien, c'est comme si c'était déjà préparé. Moto apose question wana, bino boya bainternaute, bomeka na korevoir émission nyonso tu nasala, bokatelanga place mo naloba nga nakobeta ye, ezala te. Nga na point moko nalobaka na kaka na ye, moto ya bacolorant ya motu, boyebi kaka libandi colorant motu, point barre. Nga jamais nakóma ntina point natanga nkombo ya mwasi na ye ou bien soit naloba mosala asalaka, bagigolo, ainsi de suite. Nga nalobango jamais. Mais nalobi yango nde lelo. Mais sikoyo moto oyo oyo abengisi mpo ya opose baquestion, ye déjà préparaki ye: tonanga boye, tonanga boye, tunanga boye. Parce que garçon wana oyo atunaki question, ngai na ye tosalaka baje te, et puis nayebi ye te. Mais fi okolisi bana, bana bafanda boye, bamona motu mo azokanela, ce n'est pas bien. Non, bana bayebi dia ke non, oh, père na biso c'est un guerrier, osala te, l'homme qui ne recule jamais devant un obstacle. Nga mona aloba yango, bayokaka. Ken mpe omoni lelo soki bozomona baprovocation ndenge wana eza. Agir dans le silence, c'est bien. Nani, le stade des Martyrs. Mais bino bazolinga badistraire biso na bakomba moko ezangabundama te. Mais fi bino bamusicien mpe bolingani te, bino bamusicien mpe bolingani te. Te, omoni. Comment collègue na bino akopesa lete akanda 4500 $ mpo abandaka afingele Fally? Seke bolingo eza te, parce que nga na ndenge nayebeli te, akanda atikala azala jamais engagé na F Victime. Mpo na bango baconsidere lite akanda neti tozwi moto afandi, bapesi ye mpe na mbongo. Te, moni nga na la lité ya kanda, c'est d'abord un homme qui n'a pas de position. Moto akolinga apesa ye mbongo, zala mayele, elobi aretourner contre yo. Po biso topesa ye eloko te au fait. Mais na opesa ye conseil: motu oyo ozolinga osatake na ye, kombo na ye Monsieur Cerveau d'Acier, e akokipe te, créer même likambo oyo ozolinga ocréer. Donc ça veut dire tu te donnes pratiquement à rien, eza lokola ozoswana na poussière, ekotoka na misu. Donc ça veut dire oyebi ngai lelo, oyebi bamusicien na biso balongwa mpa na biso, oyebi bakoka kofinga Fally te pwani eza lokola en retour ozwa rien, okosilaka ndenge wana, mona boye bu osili kaka ndenge wana. Bo babiso bakimaka na poto ya kala te, na comprendre te, bango osambisani babetaka misiki nde pa jonga na mona na bango te. Te, bali te, tika bango balalaka bango, tika bango. Moko akenda elobi mpe akoma elobi nani? Iseboya. Iseboya. Ouais, bon, enfin, lui, ake, bon, il est parti. Toki pena presse atindi ye pena ke ofanda. Ake oyemba, après oyemba, bon, je sais pas, peut-être soit masaka mina visa moi ya séjour mulayi, akovanda na ye mpe. Non, batindi akende ofanda na pota. Te, ake koyemba mpe nanu, ake oyemba na disque et puis après wana. Fally nazalaki na boza mpe na studio. Studio ezalaki ere ezalaki su te. Avatar. Wana vantard. En tout cas, moko boye, faut na vie koremercier mpe celui qui a m'a trop donné. Ye akendaka Olympia liboso. Te, mais il a trop donné. Siko peut-être ke ayemba mwa moke, après ana koyemba lokwa ba nayebi soki Ale beefsteak. Passeport yango eza beefsteak. Eza na ba eza ba long séjour. Sikoyo akoprofite ne mpe asala mwa batemps na ye, azwa temps. Yango bino okutana na problème ya visa te po wani? Organisé. Ah, bon, bato nyonso baza organisé. Question d'organisation. Ah, rien. Eza makambo so na se wana. Sikoyo donc sadi zela non te, mbuta, avant yo libalo babino boza organisé koleka bokese to Kongo. Mbuta, avant ozala organisé, faut babenga yo peti. Avant ozala bavisa, faut babenga te. Nga babengi nga na Zimbabwe te, na kozwa visa. Babengaki bato misusu, bazwi te. Nani? Bato ebele kaka. Bato ya Casino de Paris babengaki bato, bazwi te. Babengi bango, bazwi. Bato ya Zénith babengaki, bazwi te. Bato ya Paris Accor Arena ya 42 000 place babengaki, visa tomonaki ebimaki te. Ya moto atuna ya bino ezalaka nde? Ngai epa bato na yo maîtrise te, ngai nayebi mpe na Accor Arena, na Paris La Défense Arena yango boke kozwa yango mpo obeta na mars. Ezala longo elongo inventaire oyo nayebi te, bokela biso wapi? Place oyo. Ateta boza mpe na bavisa na bino déjà, donc bobeta na bino Paris La Défense Arena tranquillement. Eloko nga na eloko na maîtrise te na oloba te. Mbuta, ezolinga olobisa nga eloko na maîtrise te. Nayebi calendrier na biso, calendrier na biso ezobanda le 26 novembre awa, nayebi place ekende osukela. Ça fait partie ya vantard nde boyebi ke boniokola mitema bato kala te, bobayana o silence. Moni eloko ya ndenge wana, moni so oyo ozolinga oloba baprojet moko boye oyo eza nango visible te, yango mona otinda motu mosu, motu ya karate mosu akobima. Tala bachaîne mosusu eza makeno yo ozoloba kutu lite ya kanda, c'est rien. Bachaîne mosusu bapesa bango mbongo, babi yo ozwa mbongo chaque jour diminué. Nati Elengi ya Congo etiaka mbongo. Neti oyo ezala na poto, Elengi ya Congo, nayebi grand prêtre moko apesa bango paquet. Ya musicien peti. Musicien ko musicien monene ya gaya apesa mpe mbongo ko. Donc ça veut dire afournir bacontrat. Non, mais sikoyo yango nga na mitunaka ti. Donc ça veut dire soki yo peut-être lelo oponi otiela Fally bâton dans le roue, tu ne vois même pas que toi tu es en train de te faire freiner. Eratie nango bino ata contrat bongo te, bokipa obwana. Te, biso okipaka te. Est ce que yo mona makeno nde tovandaka maboye, Fally atenaka compte na mwa biso toloba awa, mpo bango mpe balobaka mpe ke Fally afinansa fimbu na fimbu? Te, rien. Yo oloba na place nini? Benga mpe nazala kene. Te, yo vala kene, balobaka mpe ke Fally. Te, Fally afuti biso mbongo ya Stade de Martyr na cadre ya boulot. Te, mais bofinga. Ah, kofinga te. Ah, bofinga be. Te, bafuti biso mbongo ya Stade de Martyr. Mais zela mbongo ebele mpona stade. Oyebi nga nakotémoigne na makambo oyo, mpo nga nasi namona Ken Piana kaka na micro atumba ngai. Oui. Fally mtafuta ye. Deux fois Ken Piana oyo akalinga ngai. Biso officiellement babengi biso mpena na bureau, tokei, bafuti. Te, mais ezalanga na tuna no Ken. Osidera mokanda. Fally mtafuta kokalinga ngo bende. Non, biso ape ya toza au milieu du village, bato bakomprena nde te. Omoni fetino na ndenge ya logique, Fally soki olobi makambo osala, donc komi ennemi ya bato nyonso tu, parce que lobela no mutu nyonso tu makambo osala, mais sauf Fally na mboka oyo. Te, sikoyo neti sikoyo tokende Angola, tokebeta na stade na Angola. Donc biso kaka. Oyebi biso toleki déjà baétape na baépoque ya Atlantico. Ça, c'est devenu un lieu de répétition pour nous. Vous répétez pour jour vendredi? Je pense que tokosala image moko vendredi kuna ya répétition vite fait. L'Atlantique. Voilà, sans polémique, oyebi, sans polémique. Bon, ezala baproblème te, sans polémique. Sikoyo omona discussion moko mpe ezoleka ngai baatlantique wana, ngai nabetango huit fois, bato baodiscute. Nous, on reviendra pas dans cette histoire parce que lelo bato pesaki biso devoir à Stade des Martyrs. Demain, nous donnerons des leçons à certaines personnes oyo banda otinda bango bayebisaka bato ke non, beta Stade des Martyrs to ndima. Bino mpe botinda bato babeta Paris La Défense Arena. Te, ka stade ya Angola wana. Même Paris La Défense Arena botinda bato mpe. Ka stade Angola, oyebi salle oyo ezalaka na Lubumbashi, Hypnose. Hypnose wana. Elacha baclimatisation likolo ya Fally. Oyebi biso tosala ouverture ya salle wana, tobattre record ya ouverture na biso. Donc banda salle wana esalama, nani esalama baplan ndenge wana te. Et puis À quel prix? Chimène Mercedes napesi yo bambote. Et puis à quel prix? 100 $. Non. 150 $. Voilà. Voilà. Vantard, hein? Te, mais kasi bolingi tokoma koluka bato te, nayaka kosala bareportage ya bandule nde ebetamaki comme tout le monde. C'est pas catholique. Non, mais c'est du passé. Nga sikoyo na biso tokosala yango te, mais soki tosali yango te, c'est comme si l'information n'est pas passée chez les Kinois. Sikoyo bino, défi nini botieli bamusicien congolais? Donc défi totieli bamusicien congolais déjà, Paris La Défense. Te, nayi nakende nano na mama stade. Fally déjà, avec l'émission ancien place de Congo Révolution, place nana nosala kala ekufa mpe. Nani yango susu? Place Popolo azosala kala nde ekufa, ezala kaka. Popolo wapi? Mopasula. Nayebaka komba chaîne yango te. Ah bon, place ando osala kala ekufa. Fally l'a dit, Fally aloba yango clairement, abi bakulutu boyebisa baporte batya na se, parce que tokobetabeta stade wana. Ntango ayo batoko, il ne parlait pas de lui, Gino Liaki, Ambassi, ainsi de suite. Il parlait de lui et toute une génération. Vous voyez, aujourd'hui, une deuxième date ebimi et oyo ebimi à Stade des Martyrs le 25, auquel nous tous nous soutenons. Makasi. Héritier Watanabe, bonne chance, nous sommes derrière nous, toi, mon nous frère. Soutenons aujourd'hui. Voilà. Sikoyo ntango azoloba osala plein. Bakulutu botya na se po tokobetabeta ngo. Voilà. Et d'ailleurs, kutu biso tobanda otya bino poids po tobetaka na bino mpe déjà. Voilà. Donc ça dit babilo mwa ndenge wana. Donc c'est pour parler au nom de la génération, mais au moins la même génération toza na kati, bato mosusu ole totya na maboko, bazotindaka bato na bango kaka na génération oyo bamekana kodimine. Fally okoréduire obende te, aza imbendanable. Imbendamable. Imbendamable. Donc ça veut dire aomata kaka. Donc plus tu parles de mauvais de lui, plus lui va en flèche. Neti Est-ce par exemple, napesa exemple moko boye, j'ai profité na nini na fimbu na fimbu. Et puis bamisusu ekomi ndeni, il était ici, il nous parlait moins de Fally. Sikoyo okomi place moko boke, Brésil par exemple, pesa exemple ya Brésil. Nakomi na Brésil, mais naomona ondie bato baoyeba teke nakomi na Brésil. Ah, mpo nani bato bamona make image oyo nde navandi na Brésil. Ah, fo natumba Fally. Batala yango ebele. Mpo bato batala yango ebele, mpo bandima kiti oyo ezalaka na Brésil, esenge ye avoyageaki. Ekomi mpe officiellement, tu viens parler de toi, non? Stade des Martyrs oboma bato. Donc c'est comme si fauteuil ovandi, bandima bato baondima teke eza na Cuba. Donc fo bato batala, bandima, oh, ye aza te, fauteuil eza na Cuba te. Au lieu de parler de lui, il veut parler des autres. Ata abi Stade des Martyrs ezoboma, na février so bakomona so martyr mosusu. Eh, mais février, février, oh, na décembre, Martyr mosusu. Le 25 décembre. Ah, te, wana Héritier abi kala mingi te, Fally azonga so na martyr. Le 25 décembre nde towana. Abi bino vanter bolingo oyokisa bato mpasi te, bozonga so na Alors Virgino, poto boucle na biso, poto boucle, nayebi te, Angola bosala combien de jours? Est ce que bocontinue calendrier mbala moko bien bozonga kini? Ah, fallait natala calendrier vite fait avant naloba makambo mpo na ninga naza apprécié. En tout cas vraiment, nde tobimi boye. Toyebi qu'après Angola bazala na Libreville. Te, après Angola on va en Pointe, Pointe Noire. Et Pointe Noire d'abord le 2. Pointe Noire, après le 2 décembre. Libreville te, tobanda na Port Gentil. Port Gentil. Port Gentil. Wana yaloka matadi ya Gabon. Après na Libreville. Après Libreville, après Togo. Togo, Togo toka bakombo ezobima. Est ce que yo so ovanda, ovanda émission ya dimanche oyo mami lela, osoki okeki bank mutu na année oyo ayebi soki ake Togo, okoluka nini kuna? Te, nayoki te. Okende koluka nini? Nani akobengo? Soka bakoroti. Nani akobengo? Ou bien Ghana, okende daye, okoluka nini? Sikoyo ntango oyebisa bato ke non, Fally c'est le numéro 1. Eparani abedi pele. Ah, peut-être obeke ebeta feti et puis bandula na ya feti te, okeke osala kinini. Aza nati Guinée te. Te, Guinée au fait, Guinée au fait. Guinée eza président tabengaka. Biso mpe tobeta na Guinée. Je ne pense pas que Ministre Théodore Obiang ba vice président. Te, ngai nasisanga masolo ya Guinée. Biso tobeta na Guinée, mais tobeta na Guinée kaka équatoriale te, tobeta na Guinée Bissau, tosisa trois Guinée, on a tout. Moi je préfère peut-être so moto ayobetela nga lisolo ya Guinée, aprécisera bien, ou bien soit ayebisaka bato ke non, biso banda to baguinée banda tosukaka awa, parce que Guinée équatoriale wana tosobetango déjà, tosi tobetango, nous sommes passés par là. Donc Et puis euh... Donc bino bolingi bakende so Bissau na Conakry. Mais beta lisolo ya Guinée bien. Tchad mpe bakende. Te Guinée ka misato ekokana. Ebi ya pasi. Bissau ezalaka pasi eh. Te ekoka 3. Oyebi capitaine yango bandina do boye. 3 Guinée okokisa ngo. Ah ya pasi. Alors Mbuta capitaine ya Guinée Bissau te bandina do boye. Vraiment tokomi na suka toyebi ke Virgin il faut akende. Aza na baprogramme na ye ebele nayebi te. Ok, mwa bambote na bastaff bato to bon jeep nanga ezali te, jeep nanga ezali bon lokola mbuta azolinga kaka nakoyebisa yango, nakoyebisa après eloko esalaka. Mais ngai amonaka bino tuna bozala na bajeep, mais c'est comme si mosusu ya yo bombaka. Bon, okende yango mpe na badomaine wana natyango elukelanga la. Merci vieux, merci vieux. Te, ekoma obeta ma kota kinkole, ainsi de suite. Merci vieux, mot de la fin nayebi te. Toyoka sala neti bato ya nix te, na tiango mpe bato bamataka bafuti néanmoins. Osi obebaka na nasomba mutuka. Voilà, bon. Osi olakisaka place osomba mutuka. Tokenda noya. Ah, Mbuta, Mbuta, taxi. Voilà, Mbuta. Bon, voilà, bref. Bon, en tout cas, vraiment, remerciement na bino na ndenge boinvitaki nga. En tout cas, je vous remercie beaucoup. Bato bamoni peut-être na lesai bango, bo excuse ngai. Bato bamoni ke bana baproblème na ngai, je suis encore là. Nde naokende boye, nakozwa peut-être vol na 22 heures. Okokale nga ata na kivunda na nanga prêt mpo ngai mbuza azalaka toujours prêt. Donc eza lokola tindiki nga na mai, donc nako nage mbamo ngai mai eza lokola eloko te. Donc so tindiki nga na océan na bandi yo mbamo nde makambo ozolukela ngai ya sorte na ngai au fait. Donc après wana, je pense napesi basalutation na ngai na bato tu oyo baotala ngai, surtout bato mingi bazolinga ndeni oleka na fimbu na fimbu te, ngai bainvita ngai te. Donc navandaki kaka lelo, namoni kaka mama ya pito abengi ngai, ngo abengo ya pito bongo mpo oyebi moto abenga bengo mingi Valdi. Ya pito, namoni kaka ya pito abengi ngai. Donc sali yango nayaki korépondre na invitation oyo vite fait. Mais en tout cas, ne me tenez pas vraiment rigueur, rigueur. Soki olingaka no ngai te, kotala no émission te, parce que na suka nango etindi okoma makambo okoma eza ngai otindi okoma tumona boye azofinga yo, oyebi ngai te, ofinga na makambo mobo, peut-être otanga na mur. Je ne suis pas de cette histoire. Donc ngai na vrai mobali, père des enfants, ya mona bana na ngai. Donc tu auras peut-être du mal à parler avec eux pour bango balinga lingala trop te, anglais mpe trop te, bango balangue de Voltaire kaka. Donc ça dit na saluer vite fait pour un bonjour vinanga John Mampuya, je te salue. Et puis na Palestine napesi Pichu Mampuya mbote ya trop. Donc nakei fiston Balabos mon eh, otuni mama musicien no te, nani nga mama otuna question moko te asuka eza Yusuf musicien no. Ah, bref. Yusuf azala musicien. Te, bon, nga mpe eloko nga na nga lancer ka message kaka mpona bato oyo, bato oyo peut-être bayaki oye toye totie totie. Nous, on continue, nous serons le 26 novembre na stade. Luka ero mi lukela déjà imka moko eza pembeni kuna mpo bourgmestre akokotelo aza kuna te, yaka tokende kuna. Nani? Bwaranga aza bien, azotepatepa na ye kaka na Kisasa. Ya tokende mpo ye abaki pratiquement chaque fois soki tobaza production ye akotya en face. Loba no makambo na bino, ozala distrait pas par la vie. Ah, ah, je connais mon fils. Lui, moi, c'est mon petit. Donc voilà, pour essayer un peu d'amuser la galerie pour ye alingaka bongo, lokola alingaka bongo mpona sina yebisaki ke non. Facha ata Atlantique. Hein? Nde bobeta na stade. Ata Atlantique kuna, ce sera mieux. Bon, donc salutations à tout le monde, bato nyonso balingaka nga, napesi bango mbote trop. Donc Aimé Bossele en Afrique du Sud, Christian Yaba, je te salue, la kif, la kif, la kif, napesi mbote trop. Donc hein, on est ensemble. Donc tout le monde, napesi bango mbote trop. Moi, je suis en train de voyager. Bato nyonso surtout baza na fondé liakis na Okenza lufu to na avion? En tout cas, nzela nyonso, tout chemin mène à Rome. Mais bino lufu te. Te, mais j'ai déjà mon billet ici. Nalakisa yo. Ya avion. Te, te billet kaka. Lufu basomba billet te. Te nala. Te kaka za nango. Napesa. Bino bien. Yango eza de nini nanga lunette. Lufu basomba ticket te. OK. Donc salutations à tout le monde donc merci. On est ensemble. Merci beaucoup. Mbuta nayebi te soki bambote eza. Dernier mot eza te. En tout cas merci vraiment. Merci na bino. Merci. Merci Osé. Et nanga napesa so mbote na mutu moko bo sœur moko bo parmi ba conseillers na ngai. Fanny Bongende po ye mutu abandaki. Tonton kolanda ye te décembre yango koboma mutu. Donc Fanny Bongende en tout cas message reçu na tous ceux qui m'ont écrit en tout cas vraiment je ferai ce que nous sommes entendus. Je suis déjà responsable, donc ma petite gigolo, il ne faut même pas Rolanda Bango, qui continue à faire son chemin. Moi, je suis en train de faire mon chemin, donc merci beaucoup à tous ceux qui m'ont conseillé. Donc, on est ensemble. La prochaine. Merci. Personne Makungi, omoni Ken Mpiana. Aye, yo ndo ya. Tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. This is London. This is London City.